Jour sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car tozala na esengo bapapa bazaki koloba na tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka bakotangela biso oyo bino bosalaka bino bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bien l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref,
l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosima programme na biso na yango wana tosengi na moyembisi ya nzembo okoleka mpona kopesa nzembo ya bato banso. Soki nzembo ya bato banso esili nde tokosenga mama moko na korali ya Yelusalemi yo nde okoleka mpona kolela epai ya papa tokobenga bango basato po ete bakoka kopesa biso spirituellement programme ya kobanda losambo na biso ya tongo ya lelo na nkombo na tata mwana mpe tata molimo santo. Silwa nzambi ukantila mukimwa na kyame telame sesalu kyangu nzambi. Silwa nza 2, 3. Silwa nzambi ukantila mukimwa na kyame telame sesalu kyangu nzambi. Silwa nzambi ukantila mukimwa na kyame telame sesalu kyangu nzambi. Tusadila salu kya nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tusadila salu kya nzambi mukieleka tusadila salu kya nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka. Vuvu kyame munzambia moyo 2, 3. Vuvu kyame moyo ke muantwa nzako ngatukonsovangwa kyanza yayi. Vuvu kyame munzambia moyo ke muantwa nzako ngatukonsovangwa kyanza yayi. Tusadila salu kya nzambi mukieleka tusadila salu kya nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tusadila salu kya nzambi mukieleka tusadila salu kya nzambi mukieleka enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tobondela okombo ya tata mwana pe molimo santo nzambe na biso papa simo kibango kiangani tozongisi merci pe mbate bolingono zai monene obateli biso butu mobimba tozaki lokola bawei mozwi mozangi tosila koyebana te na mawa na ope na bolingo na osi komonisa biso tongo ya sika na mokolo mwa lelo mwa vendredi le 31 juillet. Nzambe na biso nini toloba nini tosengo bozangi koyeba biso bana na ya DKS toyaki milulu ya mokolo monene oyo papa diangenda osila kosopa makila na yo na lukulu. Yango tosengaki na yo tata molimo santu ebandeli ya programme na biso ti tokosilisa yo koka koasiste biso. Yango tobeleli présence no katikati na esika oyo ebandeli ya kiltiti na suka totiki yango na maboko na yo. Papa selo pe azali liboso azali koteya biso tosengi yo moko telema na makolo na ye loba na monoko na ye
maye oyo akopesa biso tobomba tosalela po ete mosukulu asuka tokokozwila ngo litomba. Kimia na yo mpe assistance na yo tozali kosenga kobanda ntango oyo ti ntango ezangi suka na nkombo misato ya bule Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Na nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tokosimba mokanda na Tata Nzambe na mokanda ya Exode. Tokobima. Chapitre 20, verset 1 à 17. Exode, chapitre 20, du premier verset au 17e péricorde. Pona biso baye tozali na mikanda ya bomoi, soki tozwi etangelo ezali boye. Motu na mokanda ekomami mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai nazali Yawe, Nzambe na yo, ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte, esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu, oyo ezali na likolo, awa na se to na mai, oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te, mpe kokumisa yango te. Ngai Yawe, Nzambe na yo, nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango entumbu. Na bana na bango, bakoko na bango, mpe bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai, mpe batosaka mibeko na ngai, nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka sima. Kotanga nkombo na ngai Yawe, Nzambe na yo, na makambo ya pamba te. Mpo ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga nkombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosanto. Sala misala na yo nyonso na kati ya mokolo motoba, kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe, Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Mpamba te na kati ya mikolo motoba, nasalaki likolo na se, ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Ebongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe nabenisa mokolo ya kompema mpe nakomisa yango mokolo ya bosanto. Tosa tata na mama na yo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe, Nzambe na yo, napesi na yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata nini. Toleki na mibeko 12 ya lingomba.
oyo ezali awa ekomami na lopoto. Respecter et se soumettre à l'autorité étatique établie, car il n'y a point d'autorité qui vient de Dieu. Manifestez l'amour envers tout le monde, même envers ceux qui ne vous aiment pas. Ne pas consommer des boissons alcoolisées, ne pas consommer du tabac, des drogues et autres produits stupéfiants, ne pas dormir ni et ne pas se laver ni, ne pas danser ni regarder la danse, ne pas se quereller et ne pas se bagarrer, ne pas garder rancune contre ses semblables, ne pas pratiquer du fétichisme, de la sorcellerie et de la magie, ni consulter les féticheurs et les devins. Payer l'impôt fixé par l'État, savoir avouer ses fautes et savoir pardonner. Ne pas consommer de la viande de porc, qu'il soit domestique ou sauvage, de la viande des singes, de toutes les espèces et du serpent, na nkombo na tata mwana pe tata molimo santo. Toleki na bayembi.
atandele na kombo na yo tokolonga. Kolo Yesu Mesia, yo jali mobikisi, yo monaki pasi ete tobikisama. Mungu na telemeli biso kwete abungisa biso, atandele na kombo na yo tokolonga. Kolo Yesu Mesia, yo jali mobikisi, yo monaki pasi ete tobikisama. Mungu na telemeli biso kwete abungisa biso, atandele na kombo na yo tokolonga. Bolingo bwayo osengi yokolo, anakinya yo mokokololo bakeke sotie zangi osengana maboli kokozua. Utatalimisa biso kwete tosala mosala mwayo kindosuka. Mwayo tosengi yokolo, limbisa biso tozala na kinya. Okonkololo bakeke soki eloko ya, ata tozali na masumu tata limbisa biso kwete tosala mosala mwayo kindosuka. Ndombe wakala kwa kuwa bandikwa kwa makanda matianda kale kembo didiru kyame kumame kupase zimonanga penda za kupase zimonanga penda za kufumwa medondo mbele. Wetikwiza kwange dilu kyame kumame widigo mwanda utambula mukase zimonanga penda za kufumwa medondo mbele. Mwanda utambula mukase zimonanga penda za kufumwa medondo. Wetikwiza kwange dilu kyame kumame widigo etata mwanda utambula mukase zimonanga penda za kumfumwa medondo mbele. Etata mwanda utambula mudo mbele. Munzo ya dise, umu
mawakela mumbeto bila kiko mbela ekoloka ngama kwefumu beto wakukembe banga ina beto munzo ya dise zola kwangu itulombanga ina beto munzo ya dise benga makwefumu wakera mubeto kidiko pebeto wakukembela itulombanga
Asizame
Na nkombo na tata mwana pe tata molimo santo tokomi na eleko oyo ya mokili toyebi malamu koleka na kati na mboka na biso kotala pe 3 Congo Afrique pe mokili mobimba soki tozongisi makanisi bisika biso tozwami banzoto milimo pe ezali kobundisama makasi yango wana tokobenga révérend Elebe bino nde bokoleka pona kolelela biso pasi epai ya papa molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani. Tobondela. Na bolingo penke moya bino misato abule nzambe tata mwana tata molimo santo. Papa yo zali ya bomoi papa Kimbangu. Tozalaka na esengo mingi. Tango tokuma makama bolongo babiso bosoba yo poto yebete yo zali ya bomoi. Kati na yo papa kisolokele papa dialunga na papa diangenda ozali ya bomoi yango na tobenga kayo nzambe po ete Sainte Trinité za kati na yo papa. Yo ozali ebandele yo pe ozali suka papa Simon Kimbangu Kiangani. Ozali kati na biso ya libela. Lingomba oyo ya yo tata molimo monsanto ya libela. Yerusalemu ya sika pe ya libela. Kaozwa lokumu na bolingo monene yo kaniseli biso kunde mikwa pamba. Ndo zongisi biso libanga ya yambo bato na ntina ya mwana la yo matondi. Oyo 3e jour papa maloba na yo ya liboso na bandimi ngongo Morbek oya na Kinshasa bandimi bayaki kotala yo na mpisoli na misu. Maloba na yo ya mo liboso na bandimi ete bolela te bozala pe na mawa te au contraire bosepela. Lokola nakufi te nazali na bomoi nasili kolonga bilaka nyonso tata apesaki ekokokisama. Yangwana esengo na biso ndenge tata alobaki tokozwa lingomba tozwi, tokozwa bonsomi tozwi, tokozwa Yerusalemu temple kotongama tozwi, nyonso tozwi, elonga na yo papa diange na kuntiba makila masopanaki bino misato yango manso mapesa meli biso. Tosengaka ntango nyonso bolimisi na masumu na biso po tokoki te papa. Tosengi bonsomi ya molimo papa. Tika bokonzi bwa yo etelema baponami basala bayenge beni basepela totonga nkamba Yerusalemu na sika. Otela biso ndelo na transition okokisela biso bilaka ndenge yo peselaki biso yango assurance na 1958. Kimia ezala na est ya République démocratique du Congo. Kimia ezala na kati na mokili mobimba. Kimi yango kouta na nkamba Yerusalemu na sika. Yango na pe tosengino na mokolo mwalelo. Église kimbangista ekwe kozala mibale misato minei te. Église kimbangista ekozala obelese moko. Oyo yo tata molimo monsanto tata Simon Kimbangu na sika. Yango ekwe kozala mibale te bobele moko. Maye nyonso to moyina zali kosala mpo ete lingomba ekabala tosengino na mokolo mwalelo tika onyata yango na se na matami no yeba kolongola yango. Église kimbangista ekozala obelese moko
Septième depuis 1958. Nkamba Yerusalem na sike kozalobe moko mosusu akokotia kolongola barrière wana azalite yo pesa biso kaka mapamoli mpe nguya tosala mosala nzoto mpe milimo kolongono mpo tosala mosala mwa yo ya botongeli ngomba botongi médecin kanisila bango moko na moko ajonga maboko pa musa yango bayeba kozonga na esengo na mapamoli mpe kimia sengaka epai na yo papa na mokolo mwa lelo tokomi le 31 juillet lisanza ya bamartire. Amen. Na nkombo na tata mwana pe tata molimo mosanto tokosi mokanda na tata nzambe na mbala oyo tokotanga mikanda mibale mokanda ya yambo tokozwa yango na Matthieu, l'évangile selon Matthieu na chapitre 26 kuna tokozwa kaka verset moko ya 28. Matthieu chapitre 26 verset 28. Na motuna mokanda ekomami ezo soki mikanda ya bomoi etangelo ezali boye makila na ngai yango nde moto ezali boyokani na kati ya nzambe na bato ekosopana mpo bato ebele bazwa bolimbisi ya masumu. Mokanda na mibale tokozwa yango na Ephésiens. Ephésiens chapitre 6 verset 10 à 18. Mokanda na Ephésiens to Ephéso chapitre 6 verset 10 à 18. Soki tozwi etangelo ezali boye. Motuna mokanda ekomami bibundeli ya mondimi. Mpona koso boluka kaka bomilendisaka na nguya na ye ya monene bino pe bokamata bibundeli nyonso oyo nzambe apesaka mpo zabolo akwisa bino te na mayele na ye ya mabe. Mpamba te biso tobundaka na bato te kasi tobundaka na milimo babengaka bakonzi ya likolo na ya se. Nzokande yango ezali kaka bokonzi ya mokili oyo ya molili. Tobundaka na milimo mabe oyo etambolaka bipai nyonso lokola mipepe. Yango wana bokamata bibundeli nyonso oyo nzambe apesaka. Bongo tango mokolo ya mabe ekoya, banguna na bino bakokoka kokwisa bino te. Kasi bokobunda ntina suka mpe bokopika kaka mpende. Bongo bomibongisa lokola basoda. Soda alataka mokaba na loketo. Mokaba na bino ezalinde mateya ya solo. Soda alataka kazaka ya bibende mpona kobatela nzoto. Kazaka oyo ekoki kobatela bino
ezali nde bosembo. Soda alataka sapatu mpona kotambola malamu. Ya bino ezali molende ya kopanza sango ya malamu ya bokonzi nzambe mpe ya boboto. Soda asimbaka barrage. Barrage na bino ezali bobele. Barrage na bino ezali bobele nyonso yango ekoki kopekisa ba flèche ya kopela moto oyo monguna abwakaka. Soda atiaka motema na ekoti na ye ya ebende. Bino botia mitema na Nzambe. Yende moto akobikisa bino. Soda abundaka na mbeli. Mbeli oyo molimo mosanto apesi bino ezali nde maloba ya Nzambe. Na kati ya makambo nyonso bosambelaka Nzambe. Bosengaka lisalisi epai na ye ndenge molimo alakisaka bino. Bofongola miso na nkombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Tobondela. Nzambe biso ya bolingo kelo kolona biso Yesu Kristo papa dialunga na kianga ni Salomo. Molimo Mosanto yonde papa simo kimbango kianga ni diangenda kontima. Lokumu penkembo ezonga epai na bino pambate bino nde bokoki na yango. Bobatela kibiso papa bokomisi biso na ngonga oyo. Na tango oyo biso bana na yo totelemi liboso ya bawumbu bampate na yo oyo bayebi mokanda oyo malamu. Biso tokoloba lisusu nini liboso na bango soki yo oye koloba à travers biso te. Nde tobengi bino basato na bule Nzambe Tata Nkolo Yesu Kristo papa Molimo Santo papa simo kimbango kiangani yonde akalata biso oteya biso bana na yo pambate mokolo moko oyo ekozelaka biso oyo koteya biso tokosimba pe tosalela ebandeli ya programme ndenge tobengaki bino kino suka botambwisa biso ndenge elingi biso te kasi ndenge elingi bino na bolingo na bino basato Nzambe Tata Nzambe Mwana Nzambe Tata Molimo Santo. Amen. Na nkombo na Tata Mwana pe Tata Molimo Mosanto totangaki mukanda ya Exode tokobima kuna tokendaki kokundola mibembe o tobengaka le 10 commandements. Toyebi malamu pona kokota na ba fondation te kasi tobimisa nanu Tata Nzambe nde apesaki yango kozongisa boyokani ya to alliance, nouvelle alliance entre Tata Nzambe na biso bato oye asala na maboko na yeto po ete biso tozalaka na ko renouveler alliance ya Tata Nzambe kana mibeko ya Tata Nzambe. Ye moto azali moto oyo akoki ko renouveler tango nyonso alliance na ye motu na Tata Nzambe. Papa alobaka tango nyonso Satana mutu asalaka mutu ebongo soki Tata asalaki mutu pona nini biso bana na ye kati na etonga na ye tokoma bawumbu ya masumu. Biso nde fale masumu ezala mowumbu na biso me lelo yo biso tokomi bawumbu ya masumu. Masumu ezali kokomande yo kende koyiba, kende kosala ekobo, kende kokosa moninga, kende koboma mutu, kende kosa masumu ezali kokondane yo to ezali kotambwisa yo. Nzokande yo ozali na nguya uta na ebandeli ya mokili Tata Nzambe asali moto
apesi mutu nguya, apesi mutu nyonso. D'ailleurs mutu po akita na likolo aya na esika oyo tata nzambe aponelaki ye na libota na ye ezalaki babengaka une convention. Mutu asali convention ye na nzambe na ye basine convention. Awa ozali kokene na mokili. Mission na okosala yangoyo, mission na okosala yangoyo, mission kosala yangoyo. Etango tata nzambe atindi mutu kati na mokili, apesi ye nguya nyonso oyo mutu akokita na yango na mokili pe akosalela yango. Likolo ya kozanga koyoka, lelo oyo masumu elati biso, tokoti na ba esengo ba sentiment ya mokili, pona tango nyonso mosika na biso. Yango wana batata pe ba mama, tozala na likambo ya ko renouvelaka alliance tango nyonso. Pona ko renouveler alliance ezali kaka na secret moko. Secret moko kaka. Ba pesi biso 10 commandements. To meditaka yango tango nyonso. Ngana mona kutu tango mosusu tango ba otanga kaka ko boma moto te kosa moto animbi alali. Nzoka nde tango tata nzambe azali kopesa ba code secret. Oyo yo kotambola na yango kati na mokili po ete okweya te po ete ozalaka tango nyonso na tata nzambe. Tango wana sata alobi non, yo il faut ozala na distraction po ete tango likambo ya malamu oyo tata nzambe azali kopesa kati na yo eleka yo. Yango tata mama tala pasi likolo ya kozanga kotosa mokili. Nguya wana alatisaki biso ya nini? Ye moko tata nzambe alobaki ete na biso tosali mutu na lolenge biso to dire quoi? C'est que biso banso batata ba mama tozali ba petit kimbangu. Biso nyos tozali ba petit kimbangu. Grand kimbangu papa Simo kimbangu kiangani. Ce qui baya la musango ko la musango te c'est facile na kombo na tata donc akola musango po ya zali nzambe. Mais si koyo biso ba petit kimbangu oyo tozomi na esika oyo soki bayeli yo ebembe kufi kaka na 12h bayeli yongo na 13h est-ce que kola musango mozana nguya tozana nguya o papa latisa biso tokola musango te pamba te nzoto etondi na masumu. Tozali kotambola lisusu ndenge papa zali kosepela te kasi na ndenge biso tolingi. Yango wana papa atali lobi non. Il faut apesa biso 12 préceptes. Bokoko ya lingomba na biso. Bokoko. Aye kopesa biso batangeli biso kobandana première précepte kino na 12e. Nyonso wana ezali kaka na tina papa sala nini a récupérer biso bisika oyo biso papa abenda biso. Yango wana balobi ete futaka mpako kolia ngulu te kokangela moninga kanda te likambo ya kanda yango nde lelo yo ekomi bilei na biso. Na kati na nkamba batu bazofa na nkamba me bakangela mutu moko kanda pona information moko ya mabe bazwa. Et bien bien ngai na ye. Est-ce que boyebi ndenge la iswa engwe kozalela? Kino la iswa ovani na kati na nkamba to uti libanda oye koluka bomenga molimo. Est-ce que likambo wana ozwaka yango? Est-ce que likambo wana tata mama yo kozwa yango? Batandima oye moko papa Simoki moko Yuda ipa ya Moïse pe o aye kopesa biso tango azali elongo na biso 12 préceptes. Tosi yango tokozala na biso na problème te. Nyonso tokendaka kotungisaka papa ezosimba te papa musala esprit wana otosi mibeko nguya na yo emonani kati na ekokisami elati nzoto. Yango na batata ba mama lokola tozali na mateya oyo ezali ya tongo pona mibeko na 12 préceptes toleki. Na mokanda lecture ya misato tosala kingo na Matthieu.
Matthieu chapitre 26 verset 28. Kuna ezali makila ya nkolo. Mokanda yango elobi nini? Nkolo Yesu Kristo asopi makila na ye po ete ekoka kosikola masumu na biso. Yango wana tozali na événement oyo tozali kolanda ya le 29 juillet et Yesu suko considéré lelo 3e jour, lelo vendredi. Toyeba yango malamu batata ba maman, tozali ko traverser période ya transfiguration et transformation. Transfiguration et transformation. Période du oyo c'est yangwana. Pourquoi transfiguration? Pourquoi transformation? Transfiguration. Le 29 juillet, kuna na kunda masango na lokolo. Papa Diangenda. Asala ki remise et reprise na tata. Kila pona loposo moyindo akoka kobikisama. Pona kozwila loposo moyindo indépendance ya molimo. Biso batu yango tozbazwila indépendance ya molimo. Est-ce que makila wana ya papa molimo santo papa Diangenda kuntima, est-ce que makila wana oyo ekolimisa masumu na biso? Est-ce que lelo yo yoza kaka na se ya makila wana oyo papa sopaki po ete ngai na yo masumu na biso elimbisama? Batata pe ba mama toyeba tina ya likambo. Toyaka te toyekaka tofukami tosambeli ame tokei kasi toyebaka tina ya likambo. Tina ya likambo batata ba mama fo toyebaka likambo wana. Tozali na moment ya transfiguration. Papa Diangenda, transformation, c'est nous. Bison de transformation. Bison de transformation. Pona nini? Moto oyo atambolaka. To azali ko tambola. Bobele nzambe na ye azali ko senga kati na ye. Azali moto oyo alongoli nzoto na ye ya kala alati nzoto ya sika. Nzoto ya kala ya masumu, nzoto ya sika oye alati ezali bongo ya bopeto. Transformation. Et sengami na biso to se transformer. Bartimée na mokanda ya Marc chapitre 4. Bartimée azalaki moto oyo azalaki mandia. Ate azalaki kaka kovanda esika moko boye soki bato bazali koleka nde bazali kosala ni azali kosenga bango mbongo. Mokolo mosusu nkolo Yesu azalaki koleka. Bartimée ayokaki makelele. Atuni toyoki makelele ezali koleka nani wana balobi na ye mokonzi na bayuda nkolo Yesu nde azali koleka. Nde abengaki batu. Bombe manga epa ya nkolo Yesu. Batu wana balingaki kosimba ye meme te. Atelemaki ye moko azali abengi nkolo Yesu mwana na David bikisa ngai. David bikisa ngai. Nkolo Yesu c'est vrai na molimo si batu bayokaki bazalaki baye oyo bazalaki baye kolina ngo ndenge Bartimée abengaki ndenge papa lobaka ngana yebaka te papa lobi bandimi na banganga tango bayoki likambo wana Bartimée abengi nkolo Yesu kikara pour la première fois, pour la deuxième fois, pour la troisième fois, tango ganga ki na mungongo ya makasi nde mais kasi tango Bartimée awutaki azalaki akoma penepene ya Nzambe eloko nini asalaki azwaki kazaka na ye ya kilo kazaka tozali lokola ba Bartimée tozali koya pa ya luka lobiko tozali koya pa ya papa ko luka bolamu tozali koya pa ya papa po ete papa pambola biso pona libela kasi kazaka na biso oyo tolata ya masumu tolongoli yango osembo ye propre nde papa apesaka libonza kapa ya papa tolongolaka yango ndenge muninga Bartimée asalaki Bartimée alongolaki kazaka na ye tezali koya biso nde tozali ba exemple à suivre biso nde mokanda ya mise kuna
bazali kolakisa biso ba identité nani akoki kobengama kimbangiste soki obengami kimbangiste esengi na yo ozala na bakritère nini kuna bazali kotambulisa biso ba identité toyeba malamu mingi ntango papa Simon Kimbangu abandaki mosala abandaki mosala na ye azalaki kosalisa bato koyemba banzembo kasi ndeko na biso baprotestant nde toyebi makambo lekaki révérend Jenix ayaki apekisaki banzembo wana pamba te ye pe amekaki kosalisa lolenge papa azalaki kosalisa lokola nzela epesamelaki ete asalaki eloko te nde asilikaki alobaki bosalisa na banzembo na bino nde le 18 mai papa Simon Kimbangu aye kopesa inspiration epai ya papa na biso papa Mukoko Jean Mukoko aye kopesa inspiration ya nzembo première nzembo oyo eya kati na lingomba na biso luvwa tenwani pona nini ya makesa pona kobundisa batu to milimo mabe oyo bundisaka bino bolata bibundeli wana po ete bokoka kokweyisa matengo kiangani etre makesa ezali moto oyo azalaka tango nyonso na bolingo etre papa Simon Kimbangu ezali parmi ba arme ya munene ya liboso bolingo ya tata Nzambe ezala kati na yo biso bolingo nubolingani tendeko bokomona nke bolingo linga ndeko na yo makasi lokola yo moko salaka nini omili wana ye ekosala nini likola bozanga bolingo tote tata pe ba mama ya mibale ezali ete moto oyo azalaka tango nyonso tokozala moto oyo azali na botosi ya mibeko ya tata Nzambe wana tokende pena musika te paske to wuti kolobela likambo ya mobeko ya misato moto oyo azalaka na kondima moto oyo azalaka na kondima batata pe ba mama kondima esila azalaka na kondima te ozokende kofuka papa me koma papa molimo mosanto kopesa oli kambo zali kolongo tokozonga mwa histoire mokenda alobi ete en tout cas faki pena félicitation wana bokoke kaka na liste ya pamba yoka ba musicien papa diangenda o sentiment musique to beteli kaka muto akende poto sans passeport sans même visa ti mukolo moko ekokaki effectivement ba musicien faki plus de 250 musiciens basala gini bazwaki avion bamati likolo avion papa dengenda ndenge avion etambula te faki oye bo voyager te papa to voyager bambuta bazao bayebi likama ezali lisusu biso te likambo ya kondima totia kondima po tozali na papa balobaka nini kaka boye bateyaka kaka boye bazoteya kaka bateyaka eske pena biso tokosepela papa diangenda alobaki avant tosepela likolo tokobanda osepela awa na se mukolo mosusu ezala kaka tolali tolamukika donc tolali leo tolamuki lobi makambo nyonso echange ekozela bongo totia kondima ya liboso moto na bondimi ye wana azalaka penepene ya Nzambe na ye moto na bondimi ye wana azalaka tango nyonso approche na Nzambe na ye totia kondima première na ye wana na mbanza ngungu likambo nini elekaki tokomaki mokolo ya samedi tango toye kokoma mokolo ya samedi nyonso bo soutenir biso mabondeli bakoti mabondeli zona na yo papa lobi kobanga te mbule sali nini mbule kiti kuna pe ba mama nga mwana na yo tala pasi tala makambo nazali na yango la sambeli ndenga zotaka ame abandi kolela bandikla ba 17h40 17 lokola mbole sili problème ezate mama molonga niaka bakoti na kata mutuka bangwana tokende kaka bapambola biso kaka bongo po soki bapamboli biso ayaki kokende bakomi ensemble yo osambelaka wapi nga nazaki
kangama na nzambe na yo sambelaka po bomi bino bokufi po ngai papa ya papa na wana balekaki wana nini elinga koya balingaki bakufa. Papa d'accord oyo esalaka na yango te otia kondima ezala ya na nkombo na tata mona pe tata molimo du Saint-Esprit. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre paix quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous sont offensés. Ne nous conduise pas à la tentation, mais délivrez-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient tout le cercle, le règne, la puissance et la gloire au cercle des cercles. Au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tosengi nzembo. Nakotosa mibeko miankolo Yesu wanga. Nakotosa 2, 3. Nakotosa mibeko miankolo Yesu wanga. Ye alingi na bika na landa nzela na ye. Asopaki makila mai. Lobiko ya se. Nakotosa mibeko mianko. Alingi na bika na landa nzela na e. Asopaki makila maye na ekulusu. Pona zwa lobiko ya seko. Kolo Yesu, obikisanga. Nakobila kombo na so. Limbisanga imabe manso. Mobikisi wanga. Pona zwa lobiko ya seko. Limbisanga imabe manso. Mobikisi wanga. Pona zwa lobiko ya seko. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo 3e ya 68e anniversaire ya axe na temple touti kolanda mate ya tongo na papa diacre Mbweno Mbaki ye azali agent kuna na DKS na hôpital ya OFK. Atangeli biso mikanda miye. Abandi na mukanda Exode chapitre 20 du 1er au 17e verset. Aleki mbala moko na 12 préceptes de l'église. Akeko suksa na mikanda mibale mukanda ya Matthieu chapitre 26 verset moko ya 28. Pe atangi Ephésiens 6 azui verset 10 ti na 18. Tolandie na bokebi na matei ndenga tei biso to bomba to salela po mokolo wana tobika. Tolegi sika boy na communiquer na biso nde bopesani mbote.
communiqué na komba tata mwana Molimo Santu pona nsisani ya batata ba mama dimanche 2 août 2026 ete ekozala lisusu ndenge te ekomi ya ba cotisation la na tata pe mama nyonso na yango tosengi na batata président de camp de section pe territoire de Luozi tosengi pe na ba groupe mouvement pe association tosala ba liste ya cotisation $5 na tata nyonso versement ekozala dimanche na mbongo na ba liste mbala moko liboso ya tata mokonzi ya bule so bokende na biro ya apaki kopesa ba $5 na bino na papa Delu comptable national ya apaki Nkamba ville sainte yende akosala ba liste na ya ba pèlerin signé président national papa Mavinga Vangu. Okomba tata mwana pe tata Molimo Santu ba mama mafola mukolo ya défilé ya kwanga na pondu ekozala mukolo ya yenga dimanche le 2 août 2026 ndenge bosalelaka tango nyonso ndenge wana kaka na mukolo yango na tongo bokende kotika koni na kotoka mai pona bokende kotika yango na ndako ya mama pasteur walungisa Fatuma na Kamfuma. Notez bien, mama mokomoko amema bakwanga mibale. Merci ngai wabino mama pasteur walungisa Fatuma na Kamfuma. Na komba tata mwana Molimo Santu ba chef de camp 4 camps na ba pèlerin boye ba ete fête na biso ya le 16 août ekomi pembeni bobo sanate bolamuka programme ndenge kaka tosalaki mbula oyo uti koleka tokosalela kaka bongo kobanda bikateli bimbelekela bakado bankengi nyonso bolamuka botosi singa wabino mama Omonye national Mayingi Catherine Munkumbu tato seye mwana imwanda velela kwa nkangu wa 3 Luzayavo mbazi kia samedi le 1er août 2026 kuka kunima nsisani ya mazut sitwakala ye nkutakani tout ba recouvrir. Notez bien Bantu et Matumona Ndombasi Dani. Papa révérend Jean Maludi. Maman Dialungana. Kamfuma. Papa Mantuidi. Révérend Mvwaka Medar. Ngwizulu Yambote Luzaya Luisa Muyenge. Signé révérend Nzambu Philippe président. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santu na tina na musala ya botongi ya site ya tadi musala epesamela bana nyonso ya comité mixte Angola et Bas-Fleuve esengami na batata ba mama ba jeune pe ba pèlerin nyonso ya comité mixte ete tokozala na réunion na mukolo mwa lundi 3 août 2010 na tongo sima ya nsisani ya mazut na tribune bule papa SKK asi ya comité mixte totongela ye na yango esengami na mwana nyonso ya comité mixte akoka kopesa $10 na ye pona misalamina date ya suka ezali le 15 septembre 2026
nde tokosala versement. Toyeba lisusu ke tata mokonzi abule azongisi opération cadeau phare à 0. Biso nyonso topesa $20 ya cadeau phare. Ata soki opesaki bandela lisusu. Date ya suka le 10 octobre 2026. Kinzamvwete na territoire ya Sekebanza. Oyo ekosangisa Kinshasa, Angola, Congo Central, pe biso Nkamba. Baye oyo batambolaka Angola, Mbongo ki président national, Papa Ntoto Luisi. La direction scolaire de l'Institut technique médical d'Alungana Kiangani azali koyebisa na baboti nyonso ya Nkamba Yelusalemi ya sika mpe ya 18 villages na ya bisika nyonso ete boya kokomisa bana pona koyekola musala ya kimunganga ezali malamu pona ba famille na bino pamba te mwana moko to mibale na famille soki bayekoli musala ya kimunganga ekozala malamu mingi pona kobikisa bazali kobela. Na yango tobengisi bino nyonso baboti boya kokomisa bana pona koyekola musala ya kimunganga na ba domaine oyo. Sciences infirmières, sage-femme accoucheuse. Notez bien, toya kokomisa bana na bisika oyo. Esika liboso, centre de santé et maternité Papa Dialungana, Kimambo. Kuna tokokuta Papa Merveille. Na téléphone na ye 084 00 82 770. Kuna tokokuta Papa Landry. Na téléphone na ye à 89 74 95. Na centre de santé de Kikoka, var Papa Raphaël 4 033 69 04. Col Kilo kuna na Camprof tokokutana na Papa Taylor. Numéro de téléphone na ye 082 15 20 778. Signé la direction Ndofula Vatwakala, préfet des études. Milulu Nabiso ya le 28 kokende pe kozonga. Tantu asenga ka pona ba chef de camp bikateli bozwaki bolala pongite botosi eleki mbeka ya kutumba mama Basikila Malata, présidente nationale. Na kombo tata mwana pe molimo santu, les groupes volontaires kimbangistes et sympathisants ezali koyebisa na ba membre na ye nyonso ete bolesi Nkamba ezali na mokolo ya yenga oyo le 2 août 2026 volontaire nyonso azanga te na défilé tomema biloko ya kolia batie entre parenthèses maïté JT. Notez bien, réunion na biso ezalaka chaque lundi na 17h juste. Boye malamu Papa Olembo Christopher Clark. Comité 3 secteurs Bandibu Luzaisu kwa Bandibu Bena Muyeluselemi Luena Eu Vo
kina kia tanu yovo vendredi le 31 juillet 2026 bisalu bivutukidi kunto a sima bia sadisila nkunku ye minti miamanga tukala bayingi tuka batata bamama matoko ye zindumba kansi kuvilakani kopo ye longa diakuko tweti susumuna diaka minkwikizi miena yeto tuka wale 20 août 2026 kinkewa ye wale 22 août mbutuka ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani tuzeyevuna tuvangilanga muvana bima ebi kwa ba recouvrer mbika madesu 10,000 tusadilanga ntango mama Nzuzi Mbwende présidente large diffusion tokomi na sango ya mawa la famille Nkoza Augustin musicien kimbangiste partition Bombardo ingénieur na département ya construction awa na Nkamba mama Mayala Honorine actrice na Jeteki Nkamba pe vendeuse na marché ya Ngombe Kinsuka tozali kopesa programme ya Bokundi nzoto ya mwana na biso oyo azalaki na kombo ya Nkoza Matusonga Jean-Louis azalaki élève finaliste 2025-2026 na ITP Nkamba musicien kimbangiste na partition Tiba choriste na chorale Bolingo programme ezali boye dimanche le 2 août 2026 veille mortuaire na ndako ya Libota na Camp Maçon na Pokwa. Lundi le 3 août 2026 sortie du corps na morgue ya Gombe Matadi pe Bokundami le même lundi le 3 août 2026 na cimetière ya Ngombe Kinsuka Libota esengi lisungi ya Mabondeli. Pour la famille Ndosimau Soudi, prêtre, chef de famille. Munkumbwase mwana yetata mwanda velela mono papa révérend Alberto Alva ngena ye kiadi mozaisa nsamu mia lufa kwa dibundu ye zimpangi zeto bangole babo tuvende mu Nkamba tuzaikisi nsamu mia lufa lwa mama de Lemina sumbu wakele munkumbu ya mama Benda wafa mu le 27 juillet 2026 ku hôpital Yanda mu 12h wena munkwikizi mafa mena ku morgue Gombe Matadi simaziama kia sabala le 1er août 2026 ku cimetière Ngombe Kinsuka. Notez bien wena membre au comité mixte, membre Jeteki, membre Bavev, membre Ashaki. Tulombele bisambu, mukumbwa seye mwana ye mwanda velela. Amen. Pour la famille Alberto Alpha. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu, ngai mama Marlene
Lusweka Dialungana Nzambi. Protocole na Mintinu na papa Bongo Nzambi Didier Charles Omonye Kimbangiste pe flitiste mwana Nkole. Tosili kokufela ndeko na biso na kombo ya mama Landu Nzambi na mukolo ya mardi le 28 alaki actrice na Jeteki Matadi. Programme ekopesama biso sima sango epesameli na Lingomba Mobimba na bandeko ya na bandeko ya Fareki na bandeko ya Protocole na Scout. Tosengi lisungi na mabondeli. Signé Mama Marlene Lusweka. Protocole Mintinu. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Biso famille papa révérend Colonel Kosinga. Mama Anto ya Mbundu ya MSSK. Mama Angel ya Likiti ya MSSK. Babi Zahir ya Dirjan. Mama Bebe ya SPC. Mama Feza Gemba ya Dirjan. Mama na papa Gijo JP ya Dirjan. Papa Salomon Elaka Tongo. Tozali na mawaya koyebisa na Lingomba Mobimba bayebani liwa ya ndeko mama Pekoko Reverende Nyiwali Kosinga oyo akufaki na le 18 juillet 2026 na hôpital ya Kimbanseke sima ya kobela ya mwa na Tongo. Ebembe ezali na morgue ya Kimbanseke. Programme ya Bukundi ekopesa mela biso sima. Tosengi lisungi ya mabondeli pour la famille Colonel Kosinga. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Papa Lumanu Arma na mama Flore Mbala. Tozali koyebisa na Lingomba pe bayebani ete programme ya bobimisi nzoto ya 2026 na Mbala Makambula Lidi. Nzoto ekobima mukolo mwa samedi le 1er août 2026 pe ekokunda makaka samedi na cimetière ya Ngombe Kinsuka. Tosengi lisungi ya mabondeli. Merci papa Lumanu Arma. Nzo ya Reverend Ngala Makiese François Nsenga Henriette Kiakala Bantu François Nsoka Papi Naika Yena Yekiadi Kingi Muzaisa Kudibundu dia Mvimba Nsangu za Lufa za mwanau wa Kento wakele yezina dia Mundengi Eleonore yani wafa kuna Kinshasa samedi le 8 juillet 2026 mafa simavaika ku morgue kia vendredi le 31 juillet 2026 yekwiza kuvata dia Noki Nzundu yesimaziama kina kia Sabala le 1er août 2026 nsangu zizi za Lwakila Babo Batuzei Ngizulu ya Mbote fait en Kamba le 15 juillet 2026 Ngala Makiese. Tata mwana pe tata Molimo Santu biso
na mama tata Molimo Santu biso na mama tozali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba pe bayebani liwa ya mama na biso ya liboso ya na biso ya liboso na kombo ya mama Mamuni Keto oyo moko kati na DKS munganga na hopital Kimbangiste ya Kimbanseke, moyembi na grande chorale de dirigeants, membre ya SPC, membre ya protocole, nganga nzambe Selo Mondimi na cellule 7 na Kimbanseke. Akufaki mokolo mwa samedi le 18 juillet 2026 na hopital ya Yanda na 6h du matin. Nzoto ezali na morgue ya Gombe Matadi ekobima lobi samedi le 1er août 2026 ekozala exposé na Mwanzankenga pe bokundami kaka na mokolo mwango na malita ya Gombe Kinsuka. Tosengi lisungi na mabondeli, tosengi lisungi na mabondeli. Kolala ekozala lelo vendredi na ndaku ya Weno. Signé Papa Diallo, photographe na Preski, direction nationale. Toleki na sango ya mabala ekalobi de sengeli kosala rappel. Matundu Masundi Henri yazali moko na bayembi ya koreki. Mwana ya tata Matundu Antoine na mama Laula Elizabeth. Yako balana na mama Baswa José azali moyembi na dirigeant mwana kuna na ndako. Ye azali mwana ya tata kuna Katukonki Stani na mama Kupa Nkona Elizabeth. Na bango ekozala lobi samedi le 1er août 2026 ya Mbanza. Motakusalisa libala wana Reverende Luindula Hélène. Libala ya mibale ya papa Mwanda Mbedi yazali membre na département ya transport, azali mwana ya papa Mwanda Mbedi na mama Tazi Kibabe. Bakobalana na mama Makese Alphonsine. Mama Makese Alphonsine azali moko kuna na azali mwana ya papa Lupepo. Libala na bango ekosalema lobi na temple ya takotambwisa libala officiel du jour révérend sango eye nde esukisi basango oyo tozalaki nango. Tosengi na bano batuna biso baye pèlerinage wana ba sympathisant tozana papa auti Kinshasa, tozana mama Mitelezi Luswe
Dr Kadima Muteba auti Kinshasa. Tozana papa Matondo Jérémy auti Kinshasa. Tozana papa Alino auti Angola. Tozana mama Nkete Luvulika Rovet auti Mbanzangungu. Tozana mama Bulemfo Leya auti Kinshasa. Tozana mama Tozana mama Makumba Loba sympathisant auti Kinshasa. Tozana papa Kiakuma Mvemba yepe auti Kinshasa. Bandeko bisika bovandi botelema po lingomba epe sabino mbote faki. To sangisa maboko to na komba tata mwana mulimo santo na komba tata kuna biso to tambole na bimbangi bakimbangise to uti bipai na bipai bele moya kotanga ngo ezalite bisika nyonso bovandi botelema po lingomba ekokopesa bino. Tozana reverende Matumo sectionnaire te na Kinshasa. Mama esika ozali ote papa reverend Kibwe reverend Butei na Kikwit bisika bozali elongo na ba pasteur biso nyonso to telema. To sangisa maboko to pesa bandeko mbote na komba tata mwana mulimo santo na komba tata ya mwana pe mulimo santo. To komisiko na to se banso baja to sengi na ba pharmacien Angola. Ndeto tangi kombo ya bakonzel Matondo, directeur national ya DKS Angola. Tosengi na révérend na Dr. Pululu Verlin, DKS RDC, esika bozwami Sabino Mbote Faki. Na kombo tata mwana pe mulimo tata maboko ezoyoka na te ya mwana pe tata mulimo santo. Merci bovanda na kimia. Basignale biso délégation moko eutaki poto ya biso ya DKS baye retard tosenge esika bovandi botelema faki pesa bango nzembo.
lokumu esengo kombo tata mwana molimo santo kombo tata ya mwana bongisa milulu po boyeba nini bokosala pona kosuka to rappeler nano communiquer auto tanga wa biso bato adeka yeso to uti Kinshasa mama auto uti ko tanga communiquer mama Mambweni azali moko to azalaki moko kati na biso alors to sala programme ya ko yeba ko sunga libota ko kende kukuta na bango to pe ko zala ensemble na bango esika veille mortuaire ko zala pona ko cha présence na esika wana po azalaki moko kati na biso na makambo nyonso oyo biso to salaka tangu toyaka na nkamba finalité ezalaka ke moko na moko ozwa lipamboli yango nde okomema ti na famille na libota na yo esika ozali toyaka kozwa ba malédiction te nde tangu toza kosala mosala yango na baconsigne oyo bakonzi bapesi bakonzi ya commission na lingomba na akoma kosala boy pona bato nyonso ezaka ka peut-être pona DKST soki boye batie ba fiche bapesi bino ba fiche wana yo responsable ya entité ozwi fiche obandi ko remplir ezala mbongo bopesi na sisana otie yango wana ezala bakado oyo bo défiler au chiffre yango otie montant uka obimisi montant total oyo montant oyo bako classer yo esika nini est-ce que oza premier oza deuxième mais tant ozali ko remplir ko sala le malin te eloko eza ya 2000 yo komi yango par exemple 3000 ou bien 2500 500 wana euti wapi soki eza ya 2000 koma 2000 eza pona bolamu na yo olobi solo nzamba komona wana pe akoyeba kopambola yo mais tant yo oza na eloko na ya 5000 mais yo komi 6000 1000 wana sikozo kosa nani toza na nkamba Yerusalemu ya sika sika nzamba vandi 1000 oche likolo wana ozo kosa nani donc moto na moto oyebi ka sala ki likambwana soki tobimi zwa fiche na yo bongisa okoki même koyebisa commission ke na sala ki ratir bo pesa nga fiche mususu ba pesa yo po corriger cha ba prix réel oyo biloko opesi nan sisani montana yo opesi yango wana so opesa $5000 5000 mais ukende kubakisa te 5000 obakisi quelque chose likolo ezali malamu te po nan sisani lelo eza mukola suka soko salaki manœuvre mukola liboso osalaki manœuvre mukola mibale mais okosala lisu manœuvre lelo po kenango tiwa donc lelo ezali suite et fin nyonso monaki ke obandaki kobomba tanga kobomba lisusu ezate bimisa nyonso opesa comptabilité asala musala na ye po ba yeba ko proclamer ko pesa ba coupe ndenge tolobaki lobi lelo toza vendredi lundi déjà ijiki ya kozala déjà awa basi bakoti alors soki bakoti biso DKS bato précédaki bango il faut to libérer bandako po protocole pe azwa ta ya kosokola kobongisa bandako wana pona koyamba ba délégation mususu ezoya mais soki biso to kangami kaka wana baninga baye bakolala wapi soki pe balobi to bima na makasi ekopesa pe bien te or to sali fête na kimia to silisa makambo nyonso na kimia to bimi to tikeli baninga pe bazoya na sima na biso espace eza muke entre biso na bango eza kutia mulai te ke ekosala une semaine d'été donc aussitôt tozobima bango pe bazokota d'ailleurs mususu bako lobi samedi bakokota déjà yango wana tosala makambo na biso na kimia nyonso tozwa pe ba disposition ya kilongo pona kucha ba fleur makambo tu eleka bien comme ça tokozwa mapamboli oyo tokomema na mabota na biso tolelaki likambo ya bandeko oyo nano ba comprendre te que date ya le 29 international tobanda kolela na likambo wana menzamba fongoli porte ya Angola efungwami lokola pe tomoni délégation ya poto esali malamu
bato nyonso bisika tozali na mobimba toyesameli na minganga ozala wapi oza munganga s'organiser isika bozali toyaka biso nyonso le 29 awa po un petit coin omona espace te donc bazoya kotonga toyebi biso nyonso tokoki mpe kotondisa donc tozwa badisposition ya bien nzambe abatela biso 2027 ntango toya mpenza na mwa changement ya malonga bato baye ebele misala mpe esalemi emonani soki nzambe asepeli nde biso tozwi mapamboli voilà commentaire tozalaki nango yango wana tosilisi boye na kombo tata mwana santo nde tobengi sainte pour la suite ya programme. Merci. Na tata mwana pe tata molimo santo tozali kaka esika ya kopesa na mbote mpona bambuta na biso nde tomba epesa bino mbote faki musique. Sangisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe tobengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo vendredi 31 juillet 2026 lelo nde sanza ya juillet ezali kosila tokoti na sanza ya août tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo bonga soirée spirituelle pe babeko botongi nkamba pe tolona tobokola amo tozwa yango au sérieux sala nyonso elamuka pose ya tata molimo santo octobre ya mbula oyo ya bandaku ya nzanzalonga ba chantier na biso oyo telema banso tokopesela na konti ya batata bamama pe bakopesela na konti ya bamama eloko to attirer attention na bandeko na biso ba mouvement surtout biso ndi awa na nkamba
Nabanza ezali chapeauté na bambuta ya Lingomba pe ba président na ba présidente ya afki pe apaki ndakisa biso awa na Nkamba tolobaki boye na ba camp chef de camp na ba collaborateur na ye bako kabola soki chef de camp bazoko tambola na président ya apaki vice chef de camp adjoint au secrétaire bako tambola na présidente ya afki pona kozwa $5 wana ba pèlerin ezala batata ezala ba maman tomona papa Dolo Mathieu na bureau ya ville sainte soki botiki bambongo na bino batata liste na bango ba mama liste na bango yende mutu akosala akorendre compte na suka ya manso nde bakotala entre batata na ba maman na opération $5 banani balongi nde bango wana bakozwa trophée ndenge tozwaka yango tango nyonso soki ntsinsele batata na ba mama ezali tina wana pamba te tolandi ete ba chef de mouvement mosusu babandi meme koyebisa bandimi kuna na kanko pesa te pesela na mouvement sika wana tomoni ki ekome on dirait désordre tolingi kokotisa malamu biso nyonso tozala nzela moko po ete dérapage emonana te na likambo oyo ndenge touti kolobela yango lobi tokoti na mois d'août le 1er août date ya le biso nyonso toyebi yango na ba grande ville nde yango mokolo mingi tokendaka na basimetiere soit pona kokende kosala ba dépôt de fleurs na malita ya bandeko na biso bakenda bamosusu mpe kokende kotia propriété esika lilita ya ndeko kati na libota ezali de lobi tokozala na culte d'action de grâce à partir ya 9h30 banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso fête ya Ijiki le 4 août mardi tina wana biso ba jeune bikateli nyonso tozali na yango to se mettre en ordre ezala bimbelekela cadeau orgamat pe $10 ya misala yo jeune kobosana te bandeko na biso ya Grabandundu mokolo yango nde lelo le 30 ndenge tolandaki to toyokanaki na nzambe na biso na tina ya ndako na biso yango wana mwana Grabandundu diaspora ya ville ya Kinshasa Congo Central Nkamba Kwilu Kwango Mai Ndombe ezala biso baminganga oyo deja ya Grabandundu toye tobosana te programme ya ntsinsani na biso po na grand paquet nde lelo malamu tozalela yango makanisi
tozali koyebisa na bandeko na biso famille Lonombe Onyumbe ete bolimbisi na bino ekozala lobi samedi. Olimbisi na bino ekozala lobi samedi vi charge toza nango na mokolo lobi totangaki mokanda lobi totangaki mokanda oyo ezali ko annule émission nyonso oyo tozotambola nango oyo ebimelaki na cabinet tina wana biso ba oyo tobimaki avec ordre de mission signé par le chef spirituel toyeba yango ete ba ordre de mission na biso utalobi ezali annulé pe basengaki na biso yo mutu oza na ordre de mission wana kata mission na yo zonga esika yo utaki tina ya ko insister ezali nango te otuna pourquoi. C'est un ordre qui doit être exécuté sans faille. Tout est lié qui a été tozali en mission avec ordre ya chef spirituel nabanza malamu totosa. Programme tokosala nango libanda yambo ya papa pe message na ye. Sima ya message ya papa kuna na libanda 3000 francs. Si opération 3000 francs toyebi ete bandeko na biso direction nationale ya DKS batikalaki na bakado esengeli bapesa lelo na ba oyo nyonso tokomi na retard tokoleka na bakado na biso lelo. Sima ya remise de cadeau nde tokozala na mwa ntsintsani tolobi bien 30 minutes ya ntsintsani soki volonté ezali ndenge bandeko na biso ya eseka 30 minutes ezali nango mingi po ete to vidanger ba poche na biso. Sima ya ntsintsani nde tokoleka na remise de coupe et si possible kaka lelo tokoki kosala dépôt ya ba fleur na Kinlongo po tosilisa makambo nyonso. Na banza maye oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye Molimo Santo pe tozongi na bopesani mbote faki tomibongisa. Tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kintwadi yembuta za onso zisalanga ku cabinet kya tata mfuma longo mfuma di bundu fulubi ya onso mbilo vuandidi lutelama beto mpangizeno mudi bundu twalovana kya mbote faki. Bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pambuta tulendele kutofwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa bankole
bana babankole batekolo babankole fulu bya unsu nbilu vuandidi lutelama betu mpangise no mudi bundu tolo vana kyambote faki bika tokubike no moko twavana moni myampasi mbote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta vwana pele boye pona bandeko na biso bayembi lelo ezali 3e jour tango tokotelemisa papa biso korali tokoyemba te na banza toyokani musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kyansuka tangu tutelemesanga sedieto twena kintu adi ye sedieto tata mfumu ambanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinjidi ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mu Yerusalemi mukengela dio tungisa dio yeviengisa dio na telumbukia unu tata mfumu ambanza vwendi yeto mukati kwa Yerusalemi yesimbili salukiandi na kekete bonsu boka sisulaki yandi mbe watambula mbebe ya kuzisonga ngazi zikia tata mfumu alongo mfumu adibundu tangu za zobuke na wabindama mukuma kia kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tukuvana kiambote faki bika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
faki yesedieto sikatofokudela samu pela paz tuzungidiri yavuvamena muzingu kyame enzilange unzambi tombanga enzambiame umpuluza mumpela paz tuzungidiri yavuvamena muzingu kyame enzilange unzambi tombanga enzambiame semfukamene pasizamenge yezo undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavelela enzambiame semfukamene pasizame ngeyezo undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo yemfumo yasikila munzwa kuyavelela. Prions. Au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit, en ce jour du 6 avril, nous te soumettons nos supplications par ces cantiques. Ô Dieu notre Père, donne-nous de retrouver ta grâce. Tu nous as donné ton Fils en accomplissement de ta parole. Jésus-Christ, notre Seigneur, tu as accepté une mort honteuse pour nous sauver. Tu fus crucifié ensemble du malfaiteur. Les dons trahis se manqua de toi, mais tu ne lui répondis pas un seul mot. Tu fais cela uniquement pour obéir à ton Père, afin que l'homme pécheur retrouve ta grâce. Oui. Tout cela fut accompli pour nous pécheurs. Ta volonté, nous le savons, c'est que nous retrouvions ta grâce ensemble avec tes saints dans les cieux. Avant ton ascension, tu avais promis le Saint-Esprit à tes disciples. Tu leur dis d'aller partout dans le monde entier prêcher ta parole. Tu leur promis la venue du Saint-Esprit qui sera avec eux, mais que le monde ne les connaîtra point. Nous lisons cela dans les Saintes Écritures en ce jour. Dieu notre Père, Jésus notre Sauveur, Dieu le Saint-Esprit. Nous sommes déségarés devant ta face. Nous nous sommes détournés de ta voix. Nous négligeons tes commandements. Nous nous posternons devant ta face pour demander ton pardon. Nous reconnaissons nos iniquités. Tu as soumis le monde à l'épreuve afin que nous puissions te connaître. Enseigne-nous tes voies. Notre intelligence est toujours comme celle d'un enfant. Nos péchés sont cause de toutes sortes d'afflictions qui submergent. Mort, maladie, guerre, famine. Nous n'avons d'autre protection que toi, viens à notre secours. Fais-nous triompher ta tâche d'ici-bas et sur nos larmes. Oh Seigneur, ne tiens pas de nos péchés, car tu as fait que nous méritons le nom de Fils de Dieu. Veuille rétablir la paix dans le monde entier, en Afrique, en Europe, en Amérique, en Asie, en Océanie. N'est-ce pas ton Seigneur qui avait dit qu'il ne restera pas perçu que nous soyons renversés? Nous constatons que dans le monde, les peuples s'entretuent. Veille les choses dans la paix, des responsables dignes de ta confiance qui puissent les guider. Devant ta face, déjà construit une mer de sa humain. Nous te prions d'apporter ta paix dans le monde entier afin que toutes les races vivent dans une attente parfaite. C'est cela l'explication que nous te présentons au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit. Kwisa ke kwisa ovanza kwandiona wena yompasi muna wa ukadirira okuyandalanga kampe onzambi zodiansiona oyandalanga mosivana bena Onvala Yesu ya tololwa kansi wa vumbula kayo kanavo wantu bekangwa kansi nzambi kekangwako kadi nzambi waseroka kwayeto wantuwa Amen.
Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wasi yo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitotuka ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Tangwane nazar kumona pasi ekasi tango tokoni tokiti bakiti singa impamba te nazar kumona pasi makila matangi shika sababu nani wanda jangenda wewe jangenda mwana simo kimbango ale tekaye bangu be banganga nzabu atekaye amususu bake kuva agrafezo bakanga ka papier yamane nde bakanyela ka bomona ka lumina izali boye agrafezo oyo bakanyela ka mukanda ore bamonganga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakanyela ka mukanda bayo kanganga yawa mwana mwasi moko tokutake kuna mwana mwasi wana ntangwa yo kutala lubi kubita mwana mubali mawe nalubi mama pesa na mai mama leo kana kamata mai mupe wana lubi ekukende te tika kufa ye azali enemi na yo mwana mwasi wana azali enemi na ngai te il faut eh bien tango wana vraiment ba mama batata sango etamboli bato wana baninga kabisu te tango bawoki akufi ola enemi mutu wana asiakei babe voilà tata na ye akufi le 12 octobre tosali bamesi ndenge na ndenge oyo nasalaki accident le 29 juillet 58 mais ndenge wana
Sosomuka. King. Kunati. makina na bango esopanaki wana biso eske tozali kolanda pasi ya batata susi na bango nini epai na biso esika wana nde batata bazali koteya biso kaka na kokanisa pasi na bango bapesi biso testament ya koloba ete bolingo mibeko mpe misala soki totosi na yango te emonani ete biso moko toza komona eke valeur ya makila ya batata ndenge esopanaki toza na yango te tozala na réflexion na ntango toza nanu bomoi ya ntango nde yango oyo fo tosalela mpe totosa makambo na bango ndenge baza kotinda biso yango papa Mfuma Mbanza papa Dalunganaki angani abala koloba ntango nyonso ete kunsa ntangu kwa kusalula kuna zulu nsendo kati kuzatambula nsendo kwa mambi abingi basanga mundi zulu kadienako kati zulu dienena ebilungi mpe bienena aya kya ndambu uyekama papa yangu lungana abala kuloba ndendengwana salite na mukili kuna likolo eza na yango te nzoka nde ezali
pe na mokili awa tokozwaka lifutika nde tokozwaka tozala wana tika tokomi na ngala oyo ezali ete biso oyo toza na milulu ya le 29 juillet esengeli tosilisa makambo na biso nyonso lelo biso baminganga toza na lourde tâche na biso ezali ke soki ozali absent na esika oyo milimu ya bato oyo ekosouffrir na ntango wana yo ozali absent yango tokokota na ndenge esengeli oyo batikalaki na bakado bapesa tikali na yango topesa mpe tokota na remise de cadeau mpe dépôt ya bafleur na kati na mozole po ete tokoka so parce que toza na milimu mpe banzoto ya bato tosi kombo tata mwana tata molimo santo amen. Mukunda Nkunasini. Dokula Mok. Baluka kulubakala Nolo.
na bandeko na biso toleka pembeni ya kadu na biso toleka pembeni ya kadu na biso Papa Joe, je suis fort car je n'ai pas de fer. Oh Maniam, laisse un côté. Bonne fête, Nambuta Diano est faux. La 68 vexé. 3 minutes, 3 minutes. Lisa. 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 Bacado. Biso betozala bacado. Nono koki. Suite fait. Biso betotika na bacado. Opération Tondisa dépôt. Fubu. Lisa. Fubu. Lisa. Biso baetozala bakado. Biso baetotikala na bakado. Lisa. Askaka. Je suis fort, car je n'ai pas de pain. Retardateur à cadeau. Suite fait. Ashkaka. Toleka na bakadu na biso. Ozali na biloko mungi. Yo moto mungi sasa la montre. Yaka kotuna, yaka koluka. Na liko la presse. Yo pe moto lokoti. Yaka kotika. Bebelela. Bo bakolo na ngo baso. Kokene na ngoti. Biso betozala bakado ngome koki. Suite fait. Bonne fête na papa Nzwalino. Bonne fête. 68e anniversaire. Bonne fête. Na vuzila. Bandeko Ashkaka. Vuzila Ashkaka. Bonne fête. Tosanela ngonga. Bandeko Ashkaka. Bandeko ya Ashkaka tosalela ngonga. Honorable,
ke ashkaka azalaka na petite sœur na ye KM elingi koloba ete KM bokoki mpe kopesa ashkaka maboko KM oui petit frère na ye ya motema ashkaka tamo tout le courage Galeka. Papa musicien pas ya ashkaka na moni ashkaka alléluia ashkaka ye to every fils aîné eseka bon ashkaka za 4e fils aîné eseka bon ashkaka za 4e papa ashkaka à cause de la 15e fils Voilà, suite FM, opération Tondisa dépôt. Voilà. Passage à secret. Ashkaka. Suite FM. Hôpital Kimbangi, c'est le Kimbatsek. Ashkaka. Tondisa dépôt. 4e rubrique ya Monolo Tondisa dépôt. Moyindo. Osebela na yo. Moyindo. Sebela na yo mutu mwindo. Zalita kwa biso. Tango na biso 4e génération ya biso bamata bakita ya biso Moyindo sevela na ye Je suis fort car je n'ai pas de verre. Consultation gratuite. Merci Faki. Ashkaka oye. Merci Faki. Merci Faki. sikoyo toleki na mwa titani na biso akademike mpona kosilisa EKS ezala bapharmacien me namoni bandeko na biso etraakika mpona flaire ponanu banda to bandaki nanu bamonani to basongaki deja nani akofungola nzela Congo Central Masenga nazomona bato lisusu ezokota yango mpe koleka na défilé to
kuna nasomona wana ezali DKS ya Sud Kivu. Yama national. Bobenga baninga bayi. Bon. Mais tout le monde est DKS, si va voyager. Ce qui DKS tozali, tolingi komona KM, topusana nanu liboso DKS KM, Njili, topusana liboso, Kala, topusana liboso, tosalisana. Tosalisana. 10 $. Tosalisana na 20 000 francs. Voilà, tosalisana. Yo, ozala tosalisana. Mo bana basengi epai ya tata na bango tosalisana. Yango nde tata ekotika bango. DKS oye! Ale topusana. Yamba tata. Azoko uta wapi? Na tribune. Na HKK. 20 000 francs. Ouais. Bon, tozotala susu. Tata bazoko ya susu na mwana. Est-ce que likambo tosalisana lisusu to ndenge nini? Inga sani mission 5 000 francs. Ma compte HKK. Bon. Inga sani mission. C'est quoi na évité maman a tieli biso Croix Rouge. Scout. Kasai Central. Kasai Central. 125 000 francs. Ouais. Tu veux la voir? Chibola. Na boy ko zakuba bala misa bilolo. Yo mo ko tiro zakuba na one. Bon, to yebite. En tout cas, nga DKS basi ba voyager. Même ba oyo bazalaka na masenza kikionga. To yebite soki bake wapi na tseka. Ou bien bake wapi. On dirait quelques-uns d'accompagner cadeau te. Accompagner cadeau. Na dépôt. Bongo papa cadeau eleka ki banda lobiti sikoyo bazaka kuna na dépôt. Va-t-on sa dépôt. Papa mukolo akokia cela qui fait tiawa na kepa mukonja dépôt le papa pour le no fuli pour utaibu. Opo monaka. Soto tete kangaka. Wana moto nizango Fozal. Kasi c'est pourquoi oyoki tata molimo santu abengi simbuta sikoti na ba collaborateur na ye na niveau ya direction générale ya GTK pour ete baya kozwa orientation pour souci ya papa ezali na le 25 décembre ya mbula oyo na mukolo ya remise de cadeaux Mutasikoti a osé soki dépôt ekofuluka toya bandeko ya DKS toya bon totonaki boye nazomona soki 3 tole ye wana
Dizaines, les dizaines. Ah. Dizaines. Bon. DKS topusana tosi tobandaki bandeko ya Kingasa mission Angola pe azokoya yemboko José national ya DKS Angola 100 dollars landa mbongo Angola toyebite olaleki bongo RD bongo voisin de Congo Brazzaville les trois Congo konso muntu kakinwanina tomoni mokonzi ya Angola auti koleka toyebite soki mokonzi ya RDC présence na ye individuellement toyebite individuellement papa mokonzi talaka bango wana basoki bandeko ya DKS sikoyo bo tozo comprendre susu te toza wapi DKS oye tozali wapi toza wapi o biso masenzaki kiungae o Kimambo honorable lobi balakisaki nga jeune fille ya HKK jeune fille ya 15 ans papa ngam la mona ki na mona ki na 3000 azali na pesa 3000 aleki total nanu lokola basoko s'installer est-ce que jeune fille jeune fille honorable transport tobandaki koluka bango depuis le début du commencement du commencement bon toyebi te sikoyo bayeli ndenge nini bango balobi baye na force ya bana misato ya kolanda baporter bango tolanda wana 1960 ti lelo ekonsome biso oyo totikalaki nango yango toyei kosukisa na elisele 10 dollars. Voilà, c'était qui 30 dollars. Ouais, donc c'était qui 30 ans. 30 ans. C'était qui pas transporter. Bon, wana HKK. Bon, le chef Lyon, c'est moi, papa. Naye
na équipe na ye porter disparu. Porter disparu. Oh, lui a commis un herbivore ou un carnivore? Ah, papa, mutuna batuni ngai. Est-ce que na minute oyo lion a commis frigivore, carnivore ou bien herbivore? Ye moko aya komi kangolao. Soki azali wapi? Ye chef lion. Bandeko ya DKS topusana topesa papa ngonga. Bandeko ya DKS topusana boza misika topusana kote boza trop loin pusana pena Teresa abino fete ça abiso bo pusana pena bo pusa ba trop loin DKS banga fe ale pusana o banga nene banga fe pusana wa bo nyimela boza misika trop pusana mama pusana wa albiti kazo donga pusana ndao DKS banga ale pusana yala bakitia bambuta topusana toza trop loin milulu na biso journée na biso fête na biso ale pusana oyo baninga ya terrain na biso ya Selema au Kinshasa pusana le 29 juillet pusana papa oki manani ozo bangana po pusana koto papa ne lunga na Selema $20 papa ne lunga na Selema bozo ki manani $20 oh fête na bino le 29 na bino to pusana wa ponga to zo bombana nani apo pusana na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Oui maman. DKS Angola $10 plus 5,000 kwanza. DKS Angola awa tozali koyebisa na ba responsable nyonso ya DKS ete toyande na mbongo makambo ya consignation ezali te. Oh, moi j'ai consigné comme ça ezate toyande na mbongo, on a besoin d'argent et non pas de consignation. Je pense que biso nyonso tozali kolanda bokebi nyonso. Mieux vaut peu que rien. Toyande na mbongo. Oyo ya wapi? Ashkaka bango wana kuna. Awa lobi masense ke kiunga batu bazalaki awo. Nazomona ondire lemba ndengo lobi yango. Oyo balembaka te. Bon, c'est-à-dire il y a deux possibilités. Lemba soit oyo balemba soit oyo balembaka te. Botoyebi te bango basa banani. Congo Central oyo balembaka te 1 million. Congo Central 500 000. Elingi Koloba 1,500,000. DKS Congo Central. Papa soko yokaka ono Dr. Kipati yewana oya simbi Congo Central na ville chef de division. Mais Congo Central wapi? Na Matadi. Chef de division.
provincial ya Congo Central. Docteur Kipati. Docteur Kipati. Kipati. C'est-à-dire Soko Bosani Kombo. À cause de l'appel Kimbati. Au biso to salaka Kimbati. Natata Moli Musang. Docteur Kipati. Nani Yesusa koleka. Awa bayeko tuna biso. Lemba oyo alembaka te ou bien lemba oyo alemba. Kategoria ya lemba nini tosala ngo? Mokonzi. Siko lemba oyo awa ni voisin de lemba ya Congo Central amona nite? Papa. Kumuna ekbeke sete. Congo Central. Alati bamboka nyonso. C'est-à-dire Congo Central lemba azali, lokula azali, Thiel azali, Sekebanza azali, Kinzaovu ete azali, Mwanda azali, Boma azali, Matadi azali, Mbanzangungu bazali, Kasangulu pe bazali. Nyonso wana yango babengi Congo Central. Ya Docteur Kipati. Ya Docteur Kipati. Voilà. Olandi Ndele Bongo Minganga Bayindo. Banani susu bako leka nabanza instruction oyo biso nyonso ba responsable to landi yango makambo ya conciliation ezali te toyande na mbongo. Olingi kozwa coupe koyela biso conciliation te kasi yela biso mbongo ya kimona meso. Bango pe balobi bongo so eza na Tigo Cash. Na Tigo Cash papa nono aza kuna bakende babimisa epai ya papa nono Claire pe na musala ye asalaka azana ina congé de mariage na minute osoke ko Claire okokende kokuta ye malgré abalika ka ce samedi mais papa en tout cas maman ndakwa d'abord musala d'abord musala te oyo kasavubu te kasavubu $200. Ouais, Kasavubu. Gare centrale. Ne vous en faites pas, Mokonzi azana mutunaye. Chargé de mission. Le Mokonzi. Papa, c'est quoi ordre de mission pe annulé. Oh, makala te wazo. Bon. Tala nanu ba mama ba uti wapi te bazokende wapi. Kasavubu mama $100. $10. Kasavubu. Azozena. Azawala azali. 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 Kosi ne se salamaki. Azali.
asa wana toujours Kassavou. Allez, Kassavou. Les Kassav. Gare centrale. Miroir. Kassavoubou, 10 000 francs. Kassavoubou, 20 $. Kassavou. Kassavoubou. Les Kassav. Asaliwana. Asakouni. Les Kassav. Chargé de finances. Il y a Kassavou. Bongo ba pharmacie dans la pondu. Ah, na yebite. Baga Luxembourg. Na yebite. Bazoya. Bon. Combien? Kassavou. $100. Ouais, Kassavou. Toujours Kassavou. Azaliwana. Toujours Kassavou. Toyebi te tomoni Kasavubu tomoni Lemba bongo bandeko ya Masenza Kikiunga bake musala to ndenge nini bongo bandeko ya papa ya Lungana ya Nkamba bango pe bake musala to ndenge nini mais la monde batiki ba délégué na bon badeleki oyo batiki bandeko ya sécurité ya HKKP bazomonana te kobanda ye moko mokonzi chef Lion olani eza moke elingi koloba apesi tiako c'est que apesi tiako bongo bandeko oyo bazokoya kuna nani lisusu bakoleka tomoni Kasavubu auti koleka wa trombe keba na conciliation mbongo emonana video banani lisusu bakoleka
toleka mbongo nyonso tozali na yango soki volonté ezali en 10 minutes tokoki na biso mpe kosilisa nsinsani en 10 minutes seulement soki volonté ezali ndenge volonté bandeko na biso eseka bazalaka nango. Ashkaka heureusement bango moko batie soki vocabulaire soki pe adjectif ka moi 10 000 po soki totali d'abord molai ya moto amemi yango na monene na ye molai ya mutu ya ashkaka oya ye na kamwa 10 000 wana honorable deuxième micro. Nani lisusu akoleka nani lisusu akoleka $50 $100 esali bien na entité na yo terrain etikali na bakinwa Congo Central soki pe ayaki na combien de personnes bazomonana te kapka ye moko mokonzi soki na financier na ye soki pe na age na ye bato bazokotambolaka toyebi te Congo Central. Voilà. Ashkaka mama mokonzi azoya na kimbelekela asone ngai na litoi kimbelekela ezoya papa ya mafuta batango mwa baepise na kati papa kimbelekela voilà yo okanisi lokola premier jour babimake Congo Central 150 000 Congo Central 200 000 Congo Central 20 000 Congo Central 80 000. Bon, voilà. Oh, Kimbelekela. Hein? Bon, Ashkaka, 100 000 francs. Ashkaka, 1000 francs. Nyon sotoyaka. Spécial ezalaka. Kuna ataka bilona ndeko moko. Azoka na ye sandu lema. Oh, libango lema $100. Ashkaka. Papa tala jeune fille wana. Jeune fille wana liboso kuna zokende. Âge à 13 ans. Ye wana kuna uti za koleka papa. Jeune fille alekea omoni ete papa. Âge à 13 ans. Ye wana. Est-ce que à consommer soute Ashkaka? Bon, kimbelekela eza wapi? Papa Kosi. Bon, Njili. 5 000 francs. 10 000 francs. 5 000 Njili. 4 000 francs. 5 000 francs. 5 000 francs. Tomoni mama na biso moko auti kozwa coupe na ye spécial na $100. Toyebi te soki papa Jean coupe mosusu ekoki komona na ye spécial
ndakisa ya $200 to $300. Pourquoi pas 500 papa? Azoya moi mesure wana. 500 malamu. Yoyebi te eske na DKS. Moto pe azali na yako tombola azali $500. Makala $20. $20. 25 000. Makala 5 000. 10 000. 10 000. 10 000. 10 500. 10 000. 5 000. Voilà. 27 000. 10 000. 10 000. 5 000. Voilà. 20 000. Voilà. 10 000. 10 000. Siko papa tomoni makala ye. Mais tomoni saki ya makala te. Tango boye makala fo saki ya makala pezala. Bino makala ye me makala ye te. Bon saki ya makala. Eza faute na bango te. Voilà. Makala nyonso basi basombi. Ah basombi vraiment. Voilà. Ah papa dia lungana. $100. $100. $20. $50 500. 80 000. $20. Papa dia lungana. Eyokani. Papa dia lungana. Nkamba. Papa dia lungana nkamba. Vraiment. Kimambo. Allez. Lemba porté disparaît. Makala baye kaka na makala mais saki ya makala ezate. HKK. Mama mokonzi. Tozozela kimbelekela. Maman a jeté là-dessus le protocole. Aza protocole. Aza vraiment protocole il y a solo. HKK Kimbelekela. Voilà. Papa directeur national a billet mon oiseau à côté à $500 à Zoakopouana. Voilà ma coupe spéciale Moko déjà ékeyi. Pointe noire. 15 000 plus $5. Voilà. Coupe spéciale. Oezali. Ozu yango. Omemiti ndako na yo. Na $500. Même na chambre à coucher na yo. Na $500 kaka. Na $500 seulement. Donc qu'à moi $500. Coupe spéciale. Yango esalaka nango remise de coupe te. Rien. Opesi ozwi tikotak. Lokola na minute oyo mama na biso moko deja azwi yango. Ya $100. etikali oyo ya $500 oyo ya moins qualité wana ma c'est voilà kikiunga voilà 500 000 $50 $50 $10 voilà $10 yanda bato nyonso oyo bayebi bakimbelekela eyaki te ezali ntango ya koya na yango lelo kimbelekela plus tiltan po toganye ntango manso maleka na ngonga ya malamu ngai nazozela kaka kimbelekela oyo docteur Mankangila ayaka nango papa bon docteur Ferle ye tozozela ye mpo na coupe spéciale oyo ya $1000 voilà mais nayebi ke 3e jour docteur Mankangila ayaka toujours na kimbelekela elenda kimbelekela elenda docteur Makangila est-ce qu'il y a tout papa ye nango nayebi te mais kobanda na réunion préparatoire aye pamba te ye kimbelekela na ye abimaka nango toujours le 3e jour sikoyo
azoko yebana pete avandeli wapi Dr Mankangila. Mbelekele yango na yebite kozala compte ya département to particulier to ndenge nini. Wana bango moko bato bayebi. Voilà. Bato banso ma structure sanitaire nyonso kobanda na batata médecin directeur ba IT nyonso ayebi kimbelekele ezali toleka. DKS oye! Oye! DKS oye! Oye! Toyokana s'il vous plaît. Baninga toyokana. Papa Dialungana Kamba Hotellerie. Toyokana. DKS oye! Oye! Bampangi kukimambo. Bon, tozali na ba coupe spéciale. Il y a $200 ezali, il y a $100 ezali. Au lieu de coupe spéciale, il y a $500 ezali. Tila $1000. Voilà. Oh banane. Kasavubu. 4 000 francs. 20 000 francs. 20 000 francs. 20 000 francs. 20 000 francs. 6 000 francs. Papa Den 10 000 francs. Moulaï na yo eza moulaya 6 000 francs te. Ya coupe spéciale na yo. Ya yo moko. 10 000 francs. Kasavubu. 10 000 francs. Toleka pona coupe spéciale. Wana ezali ya yo moko. Coupe spéciale. Président Yakana $500 ozwa coupe spéciale. Ozo zela yo awa. Président commission. Voilà. HKK Kimbelekela. Est-ce que bazana Kimbelekela? Ezali papa ya munene ya mafuta. Ngai nazo ndimba te. Ezali papa. Lokola Dr Mankangila azomonana te. Ndenge pe Kimbelekela eza te. Papa, soko ozotala na tempelo okomona tata médecin directeur amemi chassé yango nde eza na Kimbelekela na kati eleki kilo yango wana kuna eza kuna natuni ye. Mokolo bayaki na Kimbelekela ezalaki na kata valise bien. Lelo ye na chassé oyo ekoti na sachet. Combien? Tosali sana 10 000 francs. Yote oyekaka yo moko. Papa Dialungana Nkamba. $10. Kimbelekela Tintane. Papa président nazo comprendre te. Yango Kimbelekela ngo ya HKK yambo ekoma wa 55 réunions. Donc voilà, bazo film pamo. Pour que Kimbelekela ya HKK ebima, il faut 55 réunions. Papa Gobanga te bazo film pa yango. Tango ekoyawa. En tout cas, Kasavu beaucoup de bien. Kasavu beaucoup de bien. Mais pour Kimbelekela ya HKK ebima, il faut 55 réunions. Kimbelekela HKK. Makambo nini ngo bazokanga vraiment. Papa na moni bazo bakisa ekoma ebele po uti ko déclarer za na chasser nde bazo luka solution po ba kotsa ngona kati ya police.
okoya komona pe marque akimbelekelango combien 2,500,000. Papa Bosali, bango ezalaka 2,70,000. Papa. Bon, kasi kota emati. Kota emati. Kota emati. 2,500,000. Kimbelekela. Tintani kimbelekela. Coupe spéciale pesali. Osana $100, $200, $500. Aujourd'hui coupe spéciale. Directement. Séance tenante. Coupe spéciale les amis. Coupe spéciale wana papa donc so ozuyango même oke musala otiango na kata sa oke nango musala. Wana ezali ya yomoko. Privé. Alors olingi osala intervention chirurgicale koluka no makambo mingi te. Zwa kaka coupe spéciale wana tia pembeni. Aïe. Wana fallait baba duba olela oeza vraiment occasion coupe spéciale. Même bandeko na biso sécurité soki bazwi coupe spéciale batie liboso ti bazokende opération nayebi te mbango na mbango kaka coupe spéciale wana nani akoleka. Voilà. Baye. Papa de Aluna Selembao. Papa de Aluna Selembao. $10. Papa, est-ce que vraiment na monene ya papa oyo? Ils ont monene à $10 papa. Tiens dans nos commentaires. Papa. Ça vaut $10. Nalobi yoka nalobi azali soda azokoteya asilisika koteya boye ambiscade moko boye kontreta esalemi mwana akosimba te akosimba voilà oyoki liloba sagesse oyoki oyo babengaka parole etona na mwania. Voilà. Kassavou $10. HKK, sécurité. Bon, est-ce que maman financière coupe moko ezo chômé kuna ya $500 spécial. Est-ce que Kasavubu akotombola na yango te? Boya mbala moko welela mutu moko signala so ya kozwango. Boya bo welela. Yeden ya RDC a bungi na circulation. Directeur azali papa bozomona ede abungi na circulation soki otali tout droit ya tempelo makambo mibale ekimisi ya liboso kimbelekela ya HKK ya mibale coupe spéciale ya $1000 yango ekimisi papa de Lungana Selembao $20 akoya na ye papa akoya na ye azobongama mais azoumela bon tokotala entre DN ya RDC na DN ya Angola nani akoleka kozwa coupe spéciale ya liboso ekoki mpe kozala papa India maître India oyo ya sécurité ya HKK mais otunaki ye aye papa maître India depuis babandaki koluka ye depuis l'antiquité
Yewana papa, maître India Yewana. Babandaki koluka ye depuis l'antiquité. Maître India azomonana te. Papa di Alungana. Papa di Alungana Nkamba. 20 000. 32 500. Voilà. Papa di Alungana Nkamba. Il faut besoin coupe ya yambo. Bon, coupe pesa esengo. Coupe spéciale les awana. Et puis coupe spéciale les awa. Ezo luka mutu. Kamwa $500. Et yokani. Maître India. Papa Telemia wazali ko benga yo. Oya besoin coupe spéciale. Papa bango nyonso na chef Lion babungi porté disparu. To sali animation to l'équipe on a reversé. To sali animation to l'équipe malamoko. Ngai na kamwe o jeune fille ya utukolekao. 13 ans. Awuti kolekawa. Ngana mona ki jeune garçon, mais jeune fille te soki azali aleka lisusu. Akoya papa, kala te omona ye. Jeune fille, HKK. Maman financière. Ye maman qui o etondi na mbongo. Couleur à vert. Jeep. Mouchoir de tête, couleur à vert. Mbongo pe couleur à vert. Basaki yango babengaka mushashino. Mushashino yango papa. Papa yebi nyonso. Ite tosalisana. $10. Voilà. Yanda 100 000 francs Yanda. 60 000 francs Yanda. 30 000 francs. 5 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 000. 5 000. 5 000. 5 000. 5 000. Voilà. Wanandandani 100 000. 50, 30, 5, 5, 5, 5, 5. Sikoyo bino bato Yanda nana yebisi bino tike ya lola 5 000. Omoni bokanisaki batimbeli bino vraiment. Masenza kikiunga oye. Voilà. Na comprendre te bino bato masenza kikiunga. Finalité ya kimbelekela. Bon, finalité te suka baye. Médecin directeur. Papa là tu veste à vert. Ce qu'on a dit on a un protocole. Un protocole papa. Voilà. Bon, comment on voilà. C'est combien? C'est combien? Papa, baya pas na bino pour annoncer. Nzambe atalaka ebandeli te kasi atalaka suka. Tango boyaki na mbala liboso
bolakisaki les 5 figures. Papa Simon Kimbangu, Mama Mwilu, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangenda. 5 millions. Voilà. Tout le monde qui est siko le dernier jour, papa limbisa. Oyo wana mabuelama. Batala kaka premier trimestre là, na dernier trimestre. Le de botiki na hôpital ya Kwilungo. Bongo te. Bon, papa, ceux qui n'a comprendre, oyo eza finalité te. Ashka kazana jemoko bazobenga ngo tikotak. Oyo ezali bayena nikopesa bonjour ya kimbelekela. Avant makambo esila, oko sentir papa. C'est-à-dire emonani ke yo pe ozali moko katina ashkaka 4 millions ashkaka jeune fille papa, on va zola que ça va tout Kimona meso conciliation te. Ça qui t'embête la tête. Tout fouillé. Voilà, félicitations HKK. Wanezali, bonjour. Et Tikali, bon après-midi. D'être clôturé na bonsoir. Histoire ici. Soko Lukeli Bango, problème na bonjour, bon après-midi na bonsoir. Est-ce que bakokoka? Bakoya na bango papa. Bakoya na ngo. Voilà. Tous allez. Papa de Longana c'est le mbao. $10. Voilà. Bongo. Natunier. Yana kuna na papa de Longana c'est le mbao. Botikaleka na ba $10. Kasi yaka nango bozo zela nini? Ozali. Tala, c'est le mbao ye. C'est-à-dire ngana sepelaka transfusion po yango ekendaka nango rapide. Mais soki boluki perfusion, surtout perfusion ya kinini. Umelaka makasi. Or souci na biso malamu tosala transfusion que tosala perfusion. De ba $10 oyo soki ezali par exemple 50 sangisa yango yemba la moko. On comprend? Voilà. Et yokani. Omoria bakopesa nga raison nalobaka bien mutu aza na 10 000 akolinga aleka 10 fois, c'est-à-dire 1000 francs 1000 tikino. C'est pas maele wala bazwila wapi? Non, na Kimbanseke pamba te depuis kaka Kimbanseke ayembaki simba chako makapo mabebe ekena chaku tina suka ti papa omona bayeli yo pe perroquet ya ye awa likolo ba chaku wana eko yawa. Allez, HKK bolala te HKK. Coupe spéciale ezali. Yanda bolala te. Oyo ezali opesi $100 na yo sikoyo bapesi yo coupe directement. Lemba. Papa namoni lemba si balembaki kala. Est-ce que basali? Papa lemba balembi bazomona na pe lisusu te. Bon. Ye maître India akende ata kolakisa présence epai ya papa na coupe spéciale
il y a $100 pour n'andimité que à côté les mana $200 n'andimité. Mais à tel à coupe spéciale on est à $100. Donc si je comprends bien, papa, vous avez maîtrise à maître India, vous avez maîtrise là. Papa, bon, ça reste à vérifier. Il y a ça là comme maître canne, maître riban, maître pliant, maître avocat. Bon, ayana koyebisa biso ce qu'il est. Yaka koyebisa biso. Makala 50 000 francs. Voilà. Ce qui réellement c'est un maître. Ayana no yemoko koyebisa biso, il est maître en quoi? Papa India, osa maître en quoi? Maître riban, maître pliant, maître canne, maître avocat, maître carré, maître triangle, maître kibe, ou ton maître judoka. Talana no epelé à ma maître. Ou bien parfois cause à la mettre la main dans les sacs. Ndenge na moneli papa. Vous en avez raison. Voilà. Nchili, $20. 2000 francs, 4000 francs, 10 000 francs. Nchili. Mamoke otika bango. Ok, otika bango. Ok, tika bango. Il passe à 10 000. Ah, il passe à 10 000. Kende otia. Ah, na bangi, na kaniso bimi protocole. Ya baye otia. 10 000 francs. 10 000 francs. Voilà. Wana jeune fille ou jeune maman. Ashkaka Tolembi. Ashkaka animation. Lemba, Makala. Et ça dépasse. Coupe spéciale. Il y a $100 Ezali, il y a $200 Ezali, il y a $500 Ezali. Pour Ezali individuel. Au Suyango, et Koki ko accompagner yo partout et sika yo Ozali. Ezala na musala, ezala na ndaku. HKK 1500. Qu'à moi 1500. Voilà. Docteur Capella Zalaki azomona na lisusu te. Docteur Capella. Ye Docteur Capella ya HKK. Papa, ya HKK yenda bongisa mi pona kozwa coupe oyo ya $200. Azali awa papa. Azali awa. Ah, Docteur Capella. Papa. Ye maître India azolinga bayanzela moko na chef Lyon tondengeni. Papa nga na moni totindela ye kaka protocole akende kozwa ye. Voilà. Papa Dialunga na Nkamba. 106 000 francs. 25 000, 40 000, 40 000, 40 000, 40 000. Voilà. C'est-à-dire, papa, kotinda protocole et si ka maître India Zali, et ça n'a pas bien. Mais
protocole wana akoriske bamesure mesuration wana papa ekozala ya taille to ya mabele to ya ndenge nini papa? Papa, est-ce que ye maître India asalaka barotation te okomona kaka protocole barote? Bongo papa, est-ce que bino bopekisaki ba modérateur ya fête batiaka pete papa? Modérateur fête ye wana koya pe $100. Aza wapi? Ye wana papa, modérateur ya fête. Muta Yves. Papa Yves, ye wana. Papa Yves. Bozelami awa. Papa Yves bozelami awa. Ye mayele na ye mingi bimaka le 3 octobre. Le 3 octobre. Le 3 octobre. Ashkaka kimbele kilo wana epesi kilo bato bazokoka lisusu kobouche te. Ashkaka pipilipi. Donc moninga sinsani ya lelo emonani ke baminganga bato bazosala ngo eza na système perfusion. Papa dialunga na nkamba 20 000 francs. Sinsani ya lelo ezali na rythme ya perfusion. Alors quel genre de perfusion? Perfusion ya kinini? Kinini papa? Oye umela kama kasi. Schéma kinini. Donc ceux qui basilisi kotia yo olembi lisusu nzoto. Papa. Kinga sani 2. 12 500. Voilà. Yes. Botika bana mikie baya omboka na ngai. Bato ya lolenge na bango. Kasavubu. Kasavubu. Kasavubu 5 000 francs. Kasavubu 5 000 francs. Voilà. Kasavubu 5 000 francs. Ok. Kasavubu 5 000 francs. Voilà. Allez. Moko tikali. Kasavubu 5 000 francs. Voilà. Yalobi Kasavubu. Kasavubu 20 $. Kasavubu 20 $. 20 $. 10 000 francs. 20 000. 50 $. 20 $. 20 000 francs. 20 000 francs. 20 000 francs. 5 000. 20 000 francs. 10 000 francs. 20 $. Kasavubu. Voilà. Au sentir. Bah, c'est combien? Yabango kaka. Bon, Costa moko na sali tangu kaka ashkaka baye kopesa kimbelekela hôpital pe Panzani. Donc baké parti. Première partie ekendaki, deuxième ekei. Oh wana pe kala te omona papa donc ti ekosala pamba place wana. Sayote bato ashkaka bakena grève. Ashkaka en grève. Basili ye papa kane de lobaki. Bazo kene misatu. Bon.
ba oyo wana batikali wana nde bango bato bakosala permanence. Voilà. Bango bakobima ti lobi na tongo. Bango nde bakosala permanence. Félicitations. Bolie bango 3 points. Ndenge bolie bango 3 points. Tokokata bango pe collation de garde. Collation de garde kokatama. Skoyo nazomona kuna bande kwa sécurité basoko se préparer. Est-ce que renfort wana eza maître India te mutake koluka yango? Ndenge nazomona papa. Faut la maître India. Pour awa sa susuté. Mutake luka renfort. Bon, ma président commission batara kimbelegela batara tintani de. Yaka na $100 oza kupoke na ngona ndako. Ego botira ma pamboli. Omona gato voter sous na l'an 2027. Likola coupe spéciale. Coupe spéciale ezali wana ya $100, $500. Mais biso nyonso tobulungani. Totiki papa ye moko. Toyebi te soki baminganga nyonso bake kopesa soin. Toyebi te soki baminganga nyonso bake pesa soin. Allez, tokota na kati ya terrain. Esengo na libota oyo ezali na Nzambe na bango. Protection divine. Ah. Tokota na kati ya terrain, tokota na kati ya terrain. Coupe spéciale. Opesi mbongo na yo. Ozwi pe coupe na yo kaka sikasiko na maboko ya papa. Coupe ya $100 ezali. Coupe ya $200 ezali. Coupe ya $500 pe ezali. Likambo ya kokamwa ezala na kasavubu. Moto akozwa coupe spéciale ata ya $100 azomona te. Kokamwa vraiment. Lemba kutu basi balemba na bango. Balemba ki kala. Yango na papa tango zali kobota mwana tala kombo kopesa. Faut tala ka kombo. Bakoma mususu elandaka. Ora bapesi yo lufwa, mafwa. Donc kokufa na kokufa. Lemba alemba kikala. Malemba. Lemba poste nom Malemba. Prénom Balemba kikala. Ah. Passe. Lemba. Lemba Malemba. Oboti mona papa pesi kombo HKK. Ozoka papa comment les autres sonner kitoko yoka HKK. Au moniteur. Ndenge basili. Donc batikali misato papa. Ti o mona kaka batiki ba bouteille ya pamba wana bango tout disparaît. Au moniteur ndenge basili. Donc okondima te ke mboka oyo esalaki munene. Elongwe ndambu. Esiuti. HKK mboka esiuti. HKK. H hôpital. K Kimbangiste. K Kinshasa.
bino bayenge beni. Bayenge beni to bana nkole. Lekala ngomba la moko. Wala bayenge beni to bana nkole. Wonso tata manene te yentsuka volo zulu. Donc Falina sili sanangali kam papa ville sainte azoloba. Boso tatamana na Calais. Voilà. Commission DKS. Bango commission bazoko yela biso maloba to ou bien baye ko so coupe spéciale. Voilà. Numéro bon, DKS oye. Oui. DKS oye. Oui. Toyokana. Tosalaka biso ya liboso koya kosala réclamation. Biso topesaki loso na biso. Topesaki basemoule na biso. Topesaki bakarton ya spaghetti. Basachet ya sucre. Baraclette. Baramasette. Kasi bapesi biso coupe te. Faute ya nani? Tozana fiche moko ezali awa. Esika tomoni biloko nyonso wana. Mais eyebani te. Ba oyo bapesaki biloko yango. Hôpital ya mboka nini? Pharmacie $50. Bandeko ya pharmacie batu bapesaki biloko yango eyebani te. Kosiko tango bokozwa coupe te bino bato liboso ya kosala réclamation. Tina wana yo moto oyebi ete opesaki basaki ya loso ya lion. Opesaki semoule. Opesaki 15 sachets ya sucre. Opesaki ba spaghetti ba brosse. Lega na mesa ya comptabilité o consigné kombo ya hôpital nini oyo opesaki ba biloko oyo. Sinon alors bokolela coupe ekozala te. Na banza toyokana. Makala $20. Et bon papa lingo tika président commission kende bongo 100 coupe spécial. Docteur Bayago. $100 coupe spéciale. Bazana nous na qui cherche. Bazalina nous na qui cherche. Soki mutu amonani te bobakisili yango ashkaka. Ashkaka aza na makasi 100% Kimbanteke, 100% Kinshasa. Ok. $10. $10. 30 000 francs. Na 50 francs. Là où tu papa na yoki kilo pour la 50 francs. Na yoki papa 50 francs. Na tulie. Hôpital ya liboso eye na 50 francs ashkaka. Papa, oza mokonzi mais demande d'explication. Tosali kikil na biso na mbogo oyo na franc congolais. Pesi lokola 50 francs. Ok, na comprendre. Baminganga me ba comment dire na ba calcul. Mais c'est quoi Tolo coutume 50 francs ezali mbongo oyo ezali ya valeur makasi par rapport à ba million. Mais ngai na tuni bandeko bakonzi ya baminganga. Jare ntsintsani oyo totika yango bandambula ni. Mais lelo tomoni ntsintsani soko salema na rythme ya perfusion. Oyo batintsani ya 1980. Et monani vraiment que baminganga nde tosana bango.
perfusion ya kinene. Oh, biso bana ya mibale. Mebolanda pe mfumu wetu te. Eseka tango bayaka. 30 minutes il finissent. Maintenant, bolingi tozwa papa toute une journée. Eza wapi? Boye. Ah, cordon. Bon, je tambola, voilà, courtier, boye, cordon. Ah, vous avez la banane d'ako. Honorable. Voilà. Totelema. Ezoka Musanga, même Kasavubo, incapable pour nous soit coupe moko ya $100. Même Kasavubo. Bango balingaka mutu moko liboso aleki azui ali bango baye ko welela. Mais mutu moko wana lokola nani? Chef Léon azomona na te? Non, c'est papa médecin directeur ya HKK. Yenda zo kozwa coupe spéciale ya $100. DN pe azomona na te? Sokake wapi? Coupe spéciale il y a $100. Bon. Coupe spéciale il y a $100. Cérémonie $200, 300, tina 500. Oye kaka. Et que servir yo na makambo belé. Soroki fièvre kende fukama coupe spéciale. Li pamboli malade sele. Yanda bakoti lukutakan. Voilà. Nkolo na biso azali elongo na biso. Ta mort ya makasi eza nango penza na importance te. Ta mort. Pe malili makoti. Malili ekoti mama. Tozolia tozomela. Voilà. Yanda, bazola na bango yo leka na yo. Namoni mama âgé et mazo signalé ngondi yazoya. Ozoya, masisa kikiwa ni mdazoya. Ah, yanda. En tout cas, 50 000. 50 000. 50 000. 30 000. 10 000. 5 000. 5 000. 5 000. 5 000. 5 000. 10 000. 10 000. 1 000. 5 000. 1 000 francs congolais. Tchakou. Wana babenga ngo 1 000 francs congolais. Tchakou. Ils ont la couleur à vert. J'ai battu. Voilà. Oh, pénal. Bazo mango na rythme ya ukrainien. Mai omeli. Bongo siko nini encore? Voilà. Enfin, qu'est-ce que le médecin directeur est là? MDHKK. Aïe. On a pas une coupe spéciale. Coupe spéciale. Au bon coupe spéciale, bateau sur les belés pour la ligne.
$100. Et collation. $100. Voilà. 240 000. Voilà. Et voilà. Pour Soye. Ashkaka Oye. Bon, tout le monde si le gagnant Ashkaka. Ashkaka Oye. Ashkaka Oye. Ashkaka Oye. Des références. Tous hôpital, des références, c'est tout. Voilà. Hôpital. De référence, Kimbangiste, hôpital général. De référence, de Kimbangiste, DKS. Donc, Moutema DKS, c'est un HKK. Je suis aprometaki biso na papa Vincent azoya na $100 pour na coupe spéciale. Coupe spéciale. Oyo moni nyonso balandi ba protocole. Protocole. $100 pour la coupe spéciale. Papa coupe spéciale. Les gars mamokuna. Les gars mbongo malamo. Les gars mbongo malamo kuna. Allez, tokangilola. Kanga rider. Awa tokangilola. Mukonzi kenemo. Yoka ba protocole. Ba protocole médecin directeur. Bazaki na souffrance. Tokangeli awa. Bazaki na club Bilombe ya médecin directeur. Allez, tous les cas. Au moni. Voilà. Allez, d'autres qui la peuvent manier c'est là-bas kota. Kassavou. Voilà. Voilà. Kassavou. $20. Kassavou. $20. Kassavou. $20. Kassavou. $20. Kassavou. $20. Kassavou. 10 000. Kassavou. 16 500. Kassavou. 5 000. Voilà. Lemba. 100 000 francs. Lemba, allez. Zela, Bozela. Bozela, Lemba. 100 000. Lemba. 10 000. Lemba, 10 000. Toké. Lemba. 10 000. Lemba. 20 000. Lemba. 5 000. 20 000. 5 000. 5 000. 25 5 000. 10 000. 10 000. 25 000. 10 000. 10 000. 10 000. 10 000. 10 000. 10 000. 10 000. 20 000. 30 000. 5 000. Le 20 000. 5 000. Sikoyo na comprendre te. Nani wana bakobetama? Lemboye. Ashani babetama? Lemboye. Babandaki kobenga bino malemba. Sikoyo tolongoli kaka lettre MA. Ma. Botikali nini? Lemba. Bolongo malemba. Voilà, félicitations. Bango nyonso lokalela HKK nazo comprendre te. Bazokalela HKK. HKK sala bango nini? Bazokalela bango tu babi baza contre HKK. Sala bango nini? Oyo bakanela ye. HKK sala nini vraiment? Bosala bango nini bakanela bino? Ok. Makola nyoka. Bino nyonso zokalela HKK sala bino nini vraiment HKK? Mwana bato kobanga te papa HKK lokola M balati veste vert blanc alati nini vert blanc eza couleur ya nini couleur ya elonga couleur ya victoire malgré vert blanc maintenant kamwe coupe moko bamemela bato bele boye dossier boye na clip kobanga te wana nyonso omoni ba protocoles na kati kuna tous les services dans la Katskuna. Mais mais coupe vous allez individuel. Mais c'est collectif. Non, collectif. Individuel.
kasi baprofite na lipamboli wana baprofite nango soki boprofite nango kosala seulement na 2%, oyo abimisi mbongo 98%. Voilà nani lisusu donc ezotambola na bandako soki na ndako ya mokonzi le lendemain na ndako wana ni misusu ya AGT sikoyo moto azoya kozwa coupe wana eza AGT azoya azoya kozwa coupe wana na $100 ye alobi mokonzi na nga zwa nga nazwa te nazwa 0 nani AGT alingaka eshek te ndenge aza wana ye AGT ye wana asa wana ozomona ete AGT aza kotomboka alobi nga nalati ndenge moko na mokonzi bavert blanc ebongo mokonzi azwi nga nazwa te azoya kozwa coupe azoya nango azoya kozwa coupe AGT ndenge oloba nini AGT administrateur gestionnaire titulaire. Vous comprenez ce que donc administrateur gestionnaire il moko titulaire azanga adjoint adjoint il moko AGT Lemba Papa Jean coupe spéciale $100. Quel monde kende ozwanguya namoni oza na raison babakanila ashikaka mezela acheta azoya mawa mpo babima mbala moko liboso babalingaka eshek te eza ndenge na bango félicitation Lemba namoni bakomi DKS CHK Lemba CHK c'est quoi bon nga nayebi te me nazolimbola c wana eza centre hôpital H et puis ka wana kimbangisme centre hôpitalière kimbangisme kasa vous boutez papa CHK wana nini ngolobana oza na raison nayebaka nanga mpe mwa moke makambo yango Vous avez raison. Félicitations. Alexis ma voisin. Alexis ma voisin. Alexis ma voisin. Ashkaka mozana eto na Lemba. Zala calme. Acheta zoya zala nzela. Ba égaliser. Balobi to égaliser yango. Ba égalisation. Zala no kimia acheta zoya. Égalisation. Mouchoir de tête qui toque au poton no ya ekoya te. Azoya. Lemba égaliser yango. Et puis acheter sera longwe. Mutazoya AG aimé. Yazali administrateur gestionnaire. Ya morgue kimbangisa de kimbansege. Morgue. Ye wana. Azoya na $100. AG aimé. Azoya aimé. Donc non on y ba wana ba $100 ba coupe wana kosila. Donc papa Jean abonga makuna. Ba coupe nyonso ba $100 les bibliothèques comme les la pharmacien. Pharmacien. Ya traditionnel mais ya pharmacie bena moderne. Pharmacie. Et puis balobaki ba kisi nyonso fo bana kosala mapana bango. Ba pharmacien. Oui. Faut pas bana kosala ba kisi. Yemoko référent. Angembe. Coupe spéciale. Bon, Titane. Titane. Félicitations. Avant. $20 pharmacie. $20 pharmacie. Voilà. Il y a beaucoup de choses à la propriétaire. La propriétaire, hein? Bon, la propriétaire. Nous allons comprendre. Mais héritier de fois, il m'a cassé ça. Tu sais, mais il n'y a pas de bête. Tu sais, la numéro général, la maman. Papa nani chambre mwamba faut bien na langue nationale papa chambre ye mwamba bonda koyoka mwambi papa chambre ye mwambi voilà faut bella kango na prononciation na po yoka mbala mako papa chambre yo posa na droit ya coupe spéciale $100 mama AG bozela mi na porte ya lola bozela mi na porte ya lola makolo ya nyoka eyebanaka na moto feu wana bomoni makolo ya nyoka potika koswala kuna makambo eza nde awa dongo bapharmacien coupe spéciale baolongolango te bapharmacien kuna bakisi mikolo ezotekama te elanga
bakisi ezoteka mate elanga omoni moto alingaki esomba kisi alobi fotaki epa nzambe nanga ntango ofuka makaka azwi mai boye bongi mbala moko bakisi ezotula yayayayaya yeyo kasi aye oza coupe attention oyo sikoyo baprotocole mibi coupe spéciale Papa Jean coupe spéciale aussi là début on a maman acheté coupe spéciale $100 voilà Yonani Yogolonga Ashgaga Yonani Yogolonga Ashgaga Ashgaga Ayemabe Ashgaga Ashgaga Ayemabe Ashgaga Yonani Yogolonga Ashgaga Yonani Yogolonga Ashgaga Lemba Debisa Laksa Lemba attention voilà Benga mama na malembe Benga mama na malembe Benga anje na malembe ta voisine a malembe jeune fille ta voisine a malembe jeune fille honorable comment on est dans 13 ans jeune fille on a 13 ans d'âge voilà et Tikali âgé aimé Lemba âgé aimé 2 bis à 1 Lemba a 2 bis à 1 voilà âgé aimé Papa fala portugaise. Papa fala tu es venu yebaki feta alobi ayeko kuta yango. Ayo sutu kama alobi boy. Bozwa nga rigerte. Voilà. Ngala uti na kiumba. Voilà. Kuna na mbanja kungu. Donnez-lui par le mot. On pas charote. Ayebe ko yomo. On shaka nani? Ashkaka. Ati amukitu. Na yeka na konti ya kuimba na ngola. Non, c'est un coupe spécial. Papa Jean. Coupe spécial. Papa Jean. Papa Jean. Coupe spéciale $100. Les camarades moko Yahweh. Angola vie. Voilà. Kulumbimbi. Você $100. Você Kulumbimbi. Voilà. Kulumbimbi za otomboka. Voilà. Coupe spéciale. Coupe ya mapamboli. Là na yebisa yebile ba coupe mimi basiliki awa kulumimi otala nalobaki yango mbanja kongo tomokilisi bato awa voilà mbanja kongo tela maboko mbanja kongo tala mukongeli na yo ta directeur national qui aura la coupe iyo mko le kana $100 njoga papa de lunga ya baza otomboka yepaye papa de lunga c'est le bas comme voilà coupe spéciale. Papa Jean, coupe spéciale. Papa de Lumena c'est le mal. Toke malamango toke. Kolo. Voilà. Lemba attention aussi là. Papa de Lumena c'est le mal pas à otomboka. Maman âgée. $100. Maman âgée aimée. Maman âgée aimée morgue. Chef, acheté yo tie. On a les agents kozoli pamboli. Aya kozoli pamboli. Voilà. Lemba na terrain. $20 les titane. 15 000 titane. 10 000. 15 000. 15 000. 30 000. 15 000. Maman qui est là,
nani D'ailleurs, comme on a mal lemba et longo, comme il est lemba, tout court. C'est ça les choses. Na cadre la coupe sociale, na cadre la Kim Titsan sur la Titsan. Boya sur la cadre la Titsan. Allez, c'est l'idée. Yomo année 2027. Il y a la comme ça, année civile. Ils sont dans la 2026, il y a comment qu'il y a 2027. Année civile. Toujours en 2026, il y a le bilan. Faut 27 malamoro. Nous sommes en 2026, on joue année civile. Il y a combien de 2027? Année civile. Félicitations. Allez. Totalement. Maintenant, il y a un président national. Il y a Angola, il y a DKS. Alors, il y a parce qu'il y a pas d'encadre dans la compte il y a coupe spéciale. Ah, bon, moi, je suis un peu avec moi, Azoya. Ayoki ngate wa fo le bana portugais. Yo le bana portugais le bela ina yo kanana. Ngai e rami na tango mbula. Kwa tozo na saison sèche ikimaamuke photo banda ngonzi na papa mbala mtalo ba ngomala pai directeur national Angola BKS azoya pour la coupe spéciale. Voilà. Faut qu'on y ait la balade c'est très important. Biso ndo tient la Kikongo. Kikongo wane ko ma langue internationale. Donc bikolo nyonso ba olobaka ka Kikongo e kotika la langue moko internationale. Kala mingi te to mona yango. Voilà. Kuna papa Ops banda tela ki Sud Kivu. Kila mosi ya zaza. Tazolega coin kuna. Papa Ops national ya MSSK. Azolega coin. Voilà, allez. Animation. Maître India, Azaï Rosé, toi, nous sommes na micro pour Maître India. Ça y est déjà, il y a un affaire. Il y a Maître India. Maître India, il y a un Maître India. Ah. Et Faya. Ayaki fait India. Sokoye awa te Maître India. Il y a Maître India. Il y a fait tiens. Ayaki fait. Oya beti paka danser wana. Yewana. Il y a Maître India. Yewana vraiment. Azoya. Ouais. Donc $100. Toujours sur le Maître India. Oh, tribune baby. Tribune India. Bangudi Zanganga. Bangudi Zanganga bangomoko. Mbelangala baby. Mbela okusaka. Tere India wa. Okusaka bakaba kiango. Tere Indi mabe. Bakena nous causerie morale plus bazoya. HKK 10 000 francs. Voilà. Et puis Maître Lion aye. Maître Lion aye. Maître Lion aye. Cause Luka. Nyazo connaît Maître Lion. Yewana aye. Mais jour wana na télévision, nous na documentaire, na moni Lion azonia matiti. Na comprendre te Lion comme Lion matiti bondeke ndeni. Mais c'est te libu bezo ça ne passe pas Lion matiti ngabe. Ah, Lion combien de vivants? Et traiter libumo. Na moment libumo passe et pesa ka kimia. Ah, Maître Lion. Na moment libumo passe et pesa ka kimia. Et bangi ça ngabe. Oh, Lion le moins carnivore. Comme herbivore. Maître Lion. Azoya. Maître Lion. Coupe spéciale les awa. $100, $200 matin. Voilà. Hein? Bon, coupe spéciale. Coupe spéciale. Papa Jean. Nzoga ne yana za otomboka. Yanda ye. Allez, masala kifi. Allez, coupe spéciale. OK. Voilà. Bakoli. $100. Ma fille. MD, voilà. Mais le directeur. Médecin directeur. MD. Voilà. Yanda, 20 000 francs. Yanda, 20 000 francs. Boleka. Yanda, 5 000 francs. Bonjour madame Ndour. Yanda, 20 000 francs. Mandundu. Voilà.
Sio yaki. Bande de yola. Mandi ndo yaki. 20 000 francs congolais. Allez, da. Oh, Mars Commando. 20 000 francs congolais. Mais le directeur. Allez, da. Tomanga. HKK, vous avez un problème. Donc, on est à la HKK. Batangi na komole ya mafu. Donc, c'est le qui dit. C'est le qui. Pas besoin de ça merece tirete. Bisengo na bisengo. Oh ya mafu. Fallait pas bien MD bango babi ya mafu. Non, bozo ba demande d'explication. Ya mafu le David. Bozo ba demande d'explication pas ya mafu. Baza qui na souci ya cadeau fa ya coupe spéciale. Basu yango. Bango pe basu yango. Et bongo pona biso bato tozwi yango te. Tolobi HKK to. Voilà. Polotina mwana. HKK 5000. Tokei. La droite. Oyo mwana ya Jean. Mwana ya Jean. Mwana Jean. Mikolozo ya structure na bango ko salama. Ya bana na ba époux na ba épouse. Voilà. Ndenge bana koroki basala kasalaka. Les armes viennent de haut. Maître Léon alobi ngai $100 wana pour na ngai te. Ye coupe na efo ezala ya $300 to $200. Coupe spéciale. Bongo tomoni ya maf. Bongo papa Joacin. Papa Joacin. Ye kuna na centre de santé papa de Lungana. Te non basuite. Bano ba ete. Non basu yango te. Papa Joacin. Tomoni ya maf. Et puis batu nyonso basu ya maf amonani yao. Bongo siko biso. Basu ba coupe ya ba $100. Parce que senga ki fallait yaya na bango abima. Oui, yaya na bango fo ya na $300 $200 ya bima lokola yaya na bango. Ensuite coupe spéciale ya combien? Il y a $300 to $200. Bon bango tu baza nini? Égalité. Baza nini moko? Bongo tomoni ma sasa kikiunga. Papa de Lungana tomoni ete. Muta Joacin yaki to yakite. Ayakaki. Ake kopesa traitement. Ayakaki ake kopesa traitement. Ayakaki na ye. Ake na kopesa traitement. Ake kopesa traitement. Ayakaki. Ayakaki. Sango kombeli déjà. Yama Fabimi. Bongo ya Joacin. Ya Joacin bongo biu. Ya Joacin. Papa de la ville sainte, révérend ville sainte à l'obi. Alors on attend le monsieur qui va mourir au sous-sous et on attend la soirée la gata la soirée. Voilà. Na 16h. On a 16h. Oh ya mafto. Oh ya pas changer ton ça. Namne zo mona ego na 16h. La soirée. Ego na 16h. On a ego koma heure supplémentaire. Et risqué entre-temps ba dépôt ya ba gel de fleurs et sali. Oui, yango na donc faut makambo nyonso sila tango malamu pour que kilongo ezali kozela biso. Donc oyo nyonso atikali na eloko nyonso tikalaki nango kimbelekela tintani tolekaka déjà tokomi déjà 14h30 minutes. 14h30. Montre ezosala te ezosala 14h30 ya ndenga solo. Voilà. Totalaka ngonga wana pe papa Diallo aye alobi bo wana zo coupe $100 de papa Diallo wapi ye wana zo ya oya presse kaka aye ko zo coupe $100 coupe spéciale omoni a changé mon destination azalaki ko ya vers biso mais atali si tempelo yaza patient tout ça street ya biso ba patient ikozala fozala ba patient ya ba maladie nyonso faut pas se la paix bango pe ba on le 29 juillet voilà ya biso bokongoli maladie nyonso ya yanda ya kuna de l'autre côté papa dia lungala
ba malade nyos ba yawa tu vas pesa bino mabuku comme ça tant ba yako sala tinsan na traitement molimo malade sili mama on se passe hôpital te voilà allez totalement sécurité HKK papa Vilcent bandeko lukabino bandakala bazo kupake musika batala mpe musika sécurité oye sécurité HKK oye sécurité HKK oye lisu pelitoi ya bakonzi ok lisu pelitoi ya bakonzi mais na drapeau na bango batia likofi likofi ndeza na drapeau mais siloga lisu pe matoi donc omona likofi ya $100 ekoya awa ya pa euta pa maître lion azo observer dans le terrain azoya nango kala mingi te mama age meya azo regrette angai $100 atiaki yango na saki esika tia bazoyeba te ke wapi ale malili ekoti na terrain malili ekoti yanda balembi yando ye ondire bozoyoka na lisusu te bolembi chef Lion est-ce que bagriffe wana ezaka to eza te bagriffe ya chef Lion chef Lion zoya chef Lion zoya chef Lion baninga nyonso bazwi coupe spéciale mais yena na zwi yena no jango te chef Lion ya lobinga na bazo batese ko saka na bagriffe to bagriffe wana se bakataka na coupe ongle ya lo jango yana $200 et bon papa administrateur funéraire ya morgue yekombo na docteur Freddy Docteur Freddy Mbumba te omoni Mbumba oyo eza na nzela so ye ya Mbumba te me Mbumba na suka nango mwakasa oyo eza na droit ya coupe spéciale te ya $100 nani akangi nzela azomona na taza wapi nani akangi nzela poza coupe spéciale naye aza wapi wana eza mpe individuel otona ndako na yo omeona kati ya ndako na bino eza yo moko chef Lion bastricti nyonso bazwi bakupa kaka bino sécurité batie likofi na drapeau batia likofi ya monene na drapeau baza na raison papa baite ofinde na morgue wana oyemba oye na mobulu okenda yone poste papa dialo wala bisat sécurité toyebisa maître ya zwara memoko na sécurité ngai na premier jour ngai nakendaki na lukulu kuna lukulu nakutani na historien nayebisanga tu likambo moko boye alobi papa makiona ndenge awa nasepeli ku ndenge namoni yo anga bien osepe oyo nasepeli makasi ndenge namoni yo alobi omoni nzela oyo papa sone menace papa adiango nasalaki accident gabe nazomona te madame mama uti wapi mama ye kasavubu coupe spéciale kasavubu atomo papa Jean coupe spéciale kasavubu coupe spéciale kasavubu $10 ya Tintani voilà ya Tintani tia awa Tintani tia wana ye vraiment kokangela ye nzela te tipa ya nkolo ake kozwa bolamu na ye ngaye kasavubu kasawala bolo mokaiseka yo mom to oswa kasavubu babinga bela sali
nani azangele makala makala na jus makala elo ezoboma bango eza nini bazoya basali milongo ba $10 ntango boza makala mais fo boya mpe na saki ya makala boye na saki ya makala na bino na bozoya nango puis botina $10 na ba $100 bango balekani nango lobi na cadeau makala elekani lobi na cadeau na cadeau na basanga makala ezoloba ok na comprendre po lemba bakomaki malemba balongoli ma wana batikali lemba donc espoir ezali espoir ya papa dialonga na te mais espoir tolobi espoir po awa toza mpe na papa dialonga na komone ndenge nini voilà jato mana mama kasavu $10 mama kasavu yakala sani wana lemba mama protocole yakala na sani wana c'est moi kasavu bwa yo moko loba biso toza lemba toza malemba te biso tozali lemba toza malemba te lemba toujours en avant félicitations ya nini papa tintani toki mbele tintani allez lemba 200 000 francs congolais 200 000 voilà donc bazalaki non malemba poste non balembaki kala sikoyo balongoli non na poste no batikala na nini lemba tuku bazongi na lemba voilà bazongi na lemba na bango historien wana yebisinga ibo papa Makiolo ozomona nzela mutuka nazomona accident salamaki apo ezalaki awo nzela oyo badeviaki yango na bien nazomona nayebi ke nzela badeviaki ekomi na nzela mosusu na nzela matadi wana ayeko bakisanga bi papa Makiolo omoni accident papa Fumambanja asalaki na Kikulukuta nayebi oyo bana miso bakendaka oyo le 28 septembre ngatuni esali nini alobi omoni esika papa de lunga asalaki accident nini kitaki wana ezali même route papa de ngenda asalaki accident donc nzela ngo yango wana kaka yango moko donc nte bachanaki nzela donc ntango batuti motuka ya papa ekilibite eke okwea juste na nzela oyo papa diangenda donc même route likambo ya molimo même route likambo ya molimo coïncidence oyo papa Mfumambanza alobaki lobi na kuna na enseignement kitoko mpe ya makasi apesaki mpani na biso bana eli coïncidence mpo na nini c'était prévu papa diangenda ayamba bamédecin eloko nini esalamaki bapaya bayaki lelo lobi mpe fale papa molimo santo abima ekosile nini bapaya baye papa lobi coïncidence soki ezalaki ya koyinda kosakana te borataki coïncidence totelema namoni série de fauteuil bandi awa série ya bafauteuil bandi nani tozali kosepela mo bakupe te bakupe tokosepela yango nsima wana bomba série ya bafauteuil bandi bomba nanu makala coupe spéciale donc tomoni lemba su coupe spéciale kasavubu basui oui basui ko bauti koleka basui kasavubu basui mbanza kongo mpe azwi mbanza kongo ashkaka azwi mibale ashkaka mibale donc azani kaka yaya asa kaka yaya vraiment yaya azwa mibale boye lisusu bino banani félicitations tintani $30 pesa baye lisusu $30 okendaki baye lisusu tia na kati na sani abi baye lisusu okendaki wapi ebi makala nini ezalaka kuna prison makala prison ya makala ezalaka kuna donc bazoyaka malembe mpo babima na prison po baza na kati ya makala bango za na raison prison amosanaki prison nzo ezala na prison eza na makala prison modérateur papa modérateur $100 coupe spéciale ya modérateur et puis okoya nango le 3 octobre wana ya modérateur coupe ya modérateur
Voilà, nani lisusu. Ah, toujours que ne malem la suite est fait. Tomoni batunioso. Mais centre de santé, papa de l'Unga la somoana. Papa choisi ça qui est qui wapi. Il n'y a pas de traitement. Alors là, tu as besoin de poser. Entre-temps, qu'on a fait bande quoi hôtellerie qu'on a donc là on se la tinta on se relie on se remet là omoni bato bamelikaka mai na gâteau balembi mbala moko basukurashi énergie on a somona elekaki déjà hôtel balembi déjà énergie voilà tosenga batala no pause tosala nanu musala allez animation. Malile koti na kata terrain. Tolingi tobenga faki. Voilà, très bien. Tolingi tobenga faki. Soki fakia bandi bambongo nyonso. Avant musique banda toya nango. Pour ceux qui tobengi faki, c'est que tu peux si comptabilité à classer très bien. Pourtant au faki zo kata. Proclamation banimbala moko. Siko biso tozo traîner les sous na bambongo pona nini? Allez, to les gambala moko. Pe les sous, comme l'a remarqué, besoin na mbongo lokola perfusion. Lokola ma perfusion qui ta daka kinini. Schéma kinini. Tek. On est au salata 10 jours, donc qui t'a ramouké. Schéma kinini. Vous avez un mot, le schéma kinini, après Alantinioso. Tech. Allez, il faut la nenenge fils aîné. Oui, fils aîné. Oh, de l'église. Oh, et c'est quatre. Ah, n'est-ce pas là? C'est la nenenge. Bango basalaka ba respectera pena terme wa benga académique. Hein, c'est un académique. Ta suki bon. Académique, tout suki bon. Bon, c'est né. C'est tout à fait normal. Mon ibala mi balé bazar mo ba capacité c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Et bon on pas na suka. Ba chauffeur. Ba yaki gra misato. Ba misato limwebe. Ba lido na mito don 10 sous. On dirait bazo bon ça jamais tuka. Ba yaki misato seulement. 3 seulement. Donc on benga bango les trio tonini. Bino schéma ya kinini bo memi yango tina tintani yao. Tuzo comprendre était. Voilà maman procède. Yete. On dirait masasa kikunga. Masasa te. Ye papa de l'onga. Yaka ndi awa yaka. Échanger. Oui, changer. Aïko moni. Moni. Bon ils ont côté la porte ça là sans que c'est là ko toquer awa. Faut y toquer. Mbala sac. Voilà. Oh basangani Basangani. Wesh, ici. Ya nani? Ya José. Ayeko? Ye wanati. Babenga ki na téléphone. Ba ibisi awo yindi. Yo kaka mdotikali. Tika kona traitement médecin mso alanda kuna. Efina yo ya la suivi yo ya kawa. Wana bazo baksa 1000 francs.
Faki tozala ya gobongama. Faki tozala ya gobongama. Entre ta bande Toleka poto pesa musala tele bande ko ya comptabilité toleka bala mo ba comptabiliser biso. Voilà. Coupe spéciale. Coupe spéciale. Papa Jean spécial. Papa Jean. Papa Yoka. Papa Jean. Papa. Il y a 110. Il y a santé. Il y a 110. Il y a José. Il y a José. Kimambu. Il y a 110. Il y a santé mais il y a 110. Est-ce que coupe à 110 dollars les ala? Il y a 110 dollars. Il y a 110. Il y a 110. Sandis. Yeshua Salenda. Yeshua Salenda. Yeshua Salenda. Papa Dialungana. Papa Dialungana. Tomola coupe à 110 dollars. Yes. Voilà. Yeshua Salenda. Tozela. Papa Dialungana ye. Biso batikelaki biso consigne et pas il y a papa ville sainte alobaki boy coupe spéciale il y a 100 dollars soki olongo na 100 dollars bokembala mona combien 200 dollars 200 dollars 300 tina 500 sikoyo nga na yebi te ya joacien aye na coupe ya 10 dollars ya 100 dollars plus 10 dollars ya Constantine te ya fleur likolo on est bon à fleur ça va qu'à moi félicitations En tout cas, Ashkaka babatamia. Papa, bazui mi balé. Il y a combien? Il y a 100. Papa, 100 plus égal 200. Papa, na âge na bango. Bon, papa, est-ce que tu âge ou na bazana ngo papa? Ba yeni balé. Médecin directeur na AGT. Médecin directeur. 100 dollars. Ngana kanisaki DN. Yeah. DN porté disparu. On a directrice et nursing. Donc, Azali na kata tribune. Donc, Elingi Koloba. DN disparu. Chef Lyon disparu. Coordonnateur et nursing. Yekomole papa Dialunga na espoir. Disparu. Donc disparu. Bango nyonso disparu. Maître India Yaki disparu. Papa, yonde muto yebiki Maître India Yaki asate? Awazate, mazali. Asate. Soki ya solo Yaki kasaya kumona papa. Voilà. Allez. Lemba 50 000. Lemba 50 000. 50 000. 50 000. 50 000. Lemba 100 000. Papa, kombo to pesa ki bango na bandeli ya malemba si to longoli ma. Papa jengi lemba normal. Lembisa. Na ba 50 000 yango zo kanisa bakomi kuisa makasi. Non, bazanga kuisa pete. Bazanga kuisa pete. Mais donc papa bango tout ba yoko zo ba coupe spéciale. Ashkaka, Yanda, Makala, Lemba, Kasavubu, bango tout bazuango. Bango Congo central. Papa, Congo central vraiment porté disparu. Porté disparu. Et si Kabaki est banate, Congo central. Sokande Congo central, province mère. Dikundanga. Tata Nzambi, Fumu Yisu, ye tata mwana velela, mwafa angulwa, mundu, wanhete.
On a papa sina kala ki kala. Là na kala ki ka côté à tata mwanda vele là. Ouais, tika li wana na kala ki ya kosakanate papa. Papa, po oyeba siloga wana. Ndima ke oza muta Congo Central. Soki rien. Okoyeba te. Bon. Sikoyo. Ndenge vandi boye. Ekomi komona na neti. Tobenga fakiye. Ingeta papa. Tolobaki déjà likambo yango banda kala. Tobenga faki. Comptabilité sala likambo ya suka. Oya tika leloko kimbelekela lekimbala moko. Po tomoni déjà bientôt 15 heures. C'est ça. Alamu tobenga faki. Comme ça, oyo nyo satikali na mbongo. Aye na ngomba la moko. Voilà. Topesa papa ngonga. Voilà. Tokangi papa to bosani ke papa zana makambu mingi zali kozela ye. Mais bino baminganga après tout bondimi ke ntsinza ni bosali ya rythme ya perfusion ya kinini. Kasavubu 50 euros. On dirait bayambi bato poto kuna papa. Kasavubu yemo komuta poto. Ah OK. Viva Mwana Kasavubu vivant en Europe. En Europe, voilà. Kasavubu résident en Europe. En tout cas. Kavero. Nazomona kuna ti ba sefe koma kuna. Faki. Voilà. Na comprendre te. Faki. Naba infirmier balingi babeta tom. Épouse Nkamba. Combien? 50 000. Épouse Nkamba. 20 000. 20 000. 10 000. Voilà. Voilà épouse Nkamba. Baminganga balingi basimba instrument. Papa. Et puis papa, maman, 50 000 francs. Yanda, 50 000 francs. Na katsa baminganga. Et ça baminganga te. Ba musicien, ba fliqué, ba GGK, ba dirigeant, ba GTK. Donc catégorique nyos. Papa, na minute oyo biso tosota la bato ba bistori. Bistori. Bato ba bistori. HKK. Combien? 10 000. Ok. Yoza munganga. Mwana munganga. Fitir munganga. Voilà. Tintani. Kasavubu 10 000 francs. Faki. Ça va, tu retournes dans le côté. Voilà. Allez, totéléma. Faki. Bandeko ya Sud Kivu. Bobonga malibela boleka na batol na bino soki Faki ya bandeko bete. Faki. DKS Sud Kivu
soki kaka faki abandi kobeta boleki mbala moko na batole na bino. Faki. Soki tozali na kishe tomata faki ngonga ekoki. Ba oyo tozali kuna na kishe tomata ngonga ekoki. Bande koyedeka Sud Kivu soki pe bozala bato te komisa nazwi la bino bana lemba baya kopesa bino maboko. Wana Ramon Lemba. 500,000. Omoni lemba 500,000. Omoni neti na yeba kike lemba zokoya po bakende kopesa pe maboko na bato batole. Ozana raison papa. Omona ki bango vraiment. Faki 40 millions bongo 10,000 olongoli pona transport. Papa lobaki wana pona kwanga. Rien pona transport. 100 dollars, 100 dollars, 300, 400. Ah, kende kuna o ADF sa yo 20 dollars, mususu ADF 10 dollars, mususu ADF 20 dollars. 100 balama. Pour ça la news pour en tout cas et couper sa bienté. Donc Faki. Lokola HKK zui découpe, yanda paza na posa sokaka découpe. Mbako koka yango te po soki kuto coupe ya 100. Soki kuto coupe ya 100. Il faut famille mobimba basangana. Bandeko ya Sud Kivu tozwa déjà place pour na batole na biso. Sud Kivu tozwa place pour na batole na biso. Nzoka nde oyo atikali na eloko aleka mbala moko. Oyo nyonso otikali na yango leka. Soki pe kimbelekela etikalaki oleki mbala moko. Midema senza kikiunga yonde tozokozela mpona coupe spécial na yo. Papa kuna fo badefisa ye. Fo bakangisa 10, 20, 10 ekoma 100. Nalobi soki lelo mwana na nga soki aye kosunga nga nde akolobake na deficit ata wana na kabeli papa apesi papa maboko yango nde makambo balingi basala tosali sana tosali sani yango makambo balingi basala. Allez, Sud Kivu. na biso Sud Kivu tokele kosunga bandeko ya Sud Kivu baninga bandeko ya Kasavubu tosunga baninga masa ya Kikunga Kimambo Kajwase tosunga baninga tosunga baninga tosunga baninga Baosono Babikulwa bonne fête na Docteur Tété tosunga baninga Docteur Tété Tala Kembo Una Kembo Sud Kivu
Baosono Badwa Umuna Tala Kembo Tokele Kosuna Bandeko ya Sidi Kivu Bona Bakado Embela Baosono Walikula Itala Kembo Umuna Kembo Umuna Kembo Itala Kembo. Allez, Sidi Kivu. Tala yango wana. Bosimba wana. Simbi sai tolo. Bosimba tu balé. Pona mu pepe. Bosimba, pona mu pepe. Allez, Tokei. Tokei. Voilà. Tokomona bandeko na biso ya DKS. Ya Sidi Kivu. Bango wana. Sidi Kivu. DKS Sidi Kivu. Kado. Sidi Kivu bango wana. Ya batol. Sidi Kivu. Avec 11 dollars. 11 dollars. Sidi Kivu. 11 tours. 11 dollars. Sidi Kivu. Fumu isu Tokotana défilé. Tokotana défilé. DKS oye! Bino pe bandeko na ngai ya DKS meme pe nako défilé lisusu na rythme et perfusion comme ça nakotisa na nga basurveillant po nazokotisa na nga na basurveillant po c'est difficile. Basurveillant
Kota na défilé. Kota na défilé. Papa Soye. Entre takuna na comptabilité. Makambo etika il a bien la comptabilité. Comptabilité. Sécurité Kota na défilé. Sécurité de Kota na défilé. Kota na défilé, Kota na défilé. Kota na défilé, Kota na défilé. Dégazoye. Écran géant. Surveillant de Kota. Surveillant de Kota. Surveillant. Surveillant, Tokota la kati, surveillant. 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 Qui commence bien, finit bien. Tozali kokoma na suka. Bato ya Katanga, Nord Kivu, na Sud Kivu, bazali kozala biso kuna na finance. Nord Kivu, Sud Kivu, basala bosenga na bino na mesa ya comptabilité finance. Yaka tokitisa drapo. Kivu, Sud Kivu, Katanga, bazali kozala biso na mesa ya finance kuna ya comptabilité.
commence bien, finit bien. Qui commence bien, finit bien. Merci, merci Faki. Qui commence bien, finit bien. Na milulu na biso. Il y a le 29 juillet 2026, 68 ans. Le 29 juillet 1958, le 29 juillet 2026, 68 ans. Vous n'avez pas pour nous, comment va vous faire? Pongi, comment? Lo, c'est le cas. Kin, Mukanama, Mukunda, Kunatini. Anditu sukwatata dagis. Sawa. Tata Mwanda Velela tufukamane kwa tata ya lungana ye tata ngenda kontima mfumo ndongo tuzandongo za Velela Mzambi Mosi tata kyangani mpevi ya ndongo sadisi lemvo kuyekenda sa bana babantu kunsiyantango toka to yandikira nkindi ntwati bubu situkubama mukuzitunga luwawano yebena batatu balongo tulombelelwa limbitala biwetu omasumu kansi lutukubikila dina dilo tusila dimbu kyansisi kya nza ye mavanga matombe batumwena wonga muzula kwengeli yetu se mwana etata Mwanda Velela nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi
Yon twadi yon tata mwanda wa bika kwa masikilanga munaita tuka ya kwa yelevu. Se yemone tata mwanda wa Mukunda Kunatini. Lukulula Mok. DKS oye. Pharmacien oye. Transport oye. Chikoto pesi binongonga ya 1 heure du temps. 1 heure du temps pour te bonga mambango mbango pour te ya kocha ba fleur na mausolée. Pour te lobby après remise de coupe. Toza susu ngonga mulaite. Tolo bate que lobby est férié. C'est bon, ils a férié kasi. Baminganga bayeba ka férié. Férié te. Bongo ba pharmacien bayeba ka férié. Bino mi balé donc ça DKS ba pharmacien ata butu ko sala. Aïe, et comme il aye baningo ngate soki butu soki moi kozela kaka eza boye est-ce que banganga nzambe ngakolo Yesu pe baminganga bazalaki banganga nzambe bazalaki webi moko bani mengi nani Luke qui docteur bon par du temps peut-être à côté va fleur na mausolée va papa pasteur Kabembe va papa élevé bazali va conduire biso toi le gambote. Voilà. Qui commence bien, finit bien. Bah, c'est sur 1 heure du temps. 1 heure du temps. T'as la montre, Nayo. 1 heure du temps, 1 heure du temps, beaucoup bon. Merci.